Bo excuse, hein? Bo excuse, réseau ya Kinshasa edekonaki mwa ndambo. Bozonga mpo tocontinue, bandeko, bozonga mpo tocontinue. Bopartage, bopartage, bopartage mpenza. Bozonga mpo tocontinue. Réseau ya Kinshasa edekonaki mwa ndambu. Efalaki kochange sim parce que sim ya Vodacom edekonaki. Oyo telefone na ngai na mosusu na partage. Comprendre que connexion Kinshasa. Tokoma ata 100. Zwa yango mopanzi awa mpona partage. Bobenga baninga bazalaki mingimingi bana Bandal po babi likambo oyo esopi Bandal. Koma moto nganga kowuta commune mosusu, bana banza tokanisa boza esprit, mais bomoni ke boza ba esprit te. Ah bon? Ah ouais, mais bato balobi bongo ti. Bopartage surtout, bopartage, bopartage, bopartage. Koloki eza mawa na soni, cette situation. Vraiment, il faut fortifier JR no ya Fiston Koloke, JR kaka te, maman surtout. Surtout mama, moto aza très ya Fiston Koloke. Ka eza plus grave. China Mbenza biso, mama bango atosi ye te, atosi condition bango bapesaki ye te, akufa na balabala lokola individu, bakunde na leta. Namona kondolela papa ya Fiston. Biso bato toza na baparent. Ousmane, vrai boss. Biso bato toza na baparent te, bozwa so baparent na biso, parce que bato ebele oyo baza na baparent te, lelo bakoma kolela, bakoma koluka na ata na 10 francs na ngai. Efaki ata mama na ngai ali yango, efaki ata papa na ngai ali yango. Oh. Zizi, nazonga, pardon. Zizi na ye, babondela ye. Mama oyo aboti yo apesi yo kindoki te. Mama yango so aza ndoki. Mama yango apona ye kaka mwana suka mobali JR po apesi ndoki mwana liboso, mpo mwana liboso nde totala bango kaka lokola miroir. Si, si. Ousmane ya liboso apesaki te, ya mibale apesaki te, kaka oyo asuka nde mama poni mpo apesa kindoki. Claudia. Eh? Tokoma nano ata 100 mpo nazongisa score. Ouais, voice. Déjà là 99. Mpo nazongisa voice mpo boyoka mongongo ya China Mbenza ndenge azobake soki mama bango atosi bacondition oyo bango bapesaki ye te, akokufa lokola individu na balabala, bakolete kokunda ye. Est ce que eza normal mwana aloba na parent bongo? Sikoyo mama asala nini? Likolo ya kozanga eloko ya kolia, likolo ya kozanga kisi, Mama Nzima oyo bino bolobaki. Sikoyo China Mbenza, yo grand prêtre, tosala mama no SOS po bosombeli mama Ousmane, asombeli ye mama sardine. Moto ya diabète alia biloko wana te. Hein? Bobenga no numero eza wana, boidentifie bana Bandal parce que esali soni. Oui, allô? Allo, moto abenga, bonjour. Oui, Neneya. Soka voice oyo kaza ndoki. Ata kuta convaincre bato ya voice. Pardon, excusez nga d'abord, Clarisse, hein, naobenga parti ya France Masikini. Ata convaincre bato, Neneya, ekosimba te parce que aza ndoki. JR aza pour rien. Mama wana bota ye depuis ataka atie bavoice, ata kutu bavoice otoki ke mama na kende okota ondima ye te, po mama na nde moto aboti ye. Ça se fait pas. Ezalaka te. Aza mama mabe e aza mwana mabe ye Ousmane wana, moto ya liboma nde eza ye na nganga na ye, mpo bapoursuivre nganga na bakanga ye. Merci, Neneya. Ok, Leticia Kus, nolakisa mwana te, naobondela alala mpo sino ta kodérange biso. Babenga audio eza ya Shina Mbenza, leki ya Ousmane Kaluji. Yamba tya main libre, tya kuna sikoyo. Allo? Yes, allô? Allo, bonjour madame. Oui, bonjour. Boza na live, hein? Ouais, oui. Na live. Oui, ngai nabenga na sujet oyo bozolobela ba China Mbenza. Ouais. Est-ce que bana mibali oyo bayebi te que paradis elali na makolo ya mama na bango? Ah. Mpona nini mama bango abomaka bango te ya bazala na kati ya libumu? Pourquoi baofaire souffrir mama wana? Franchement, eza mawa makasi. Makasi. Biso ba musulmans bateyaka biso que paradis elali na makolo ya ba mama na biso. Franchement, je suis vraiment très désolée. Désolée. Merci beaucoup. Continuez. Courage ebele na émission bosala. Bisous ma chérie. Merci beaucoup. Merci. Nalobi likambo eza awa, tia na voice bato bacomprendre, parce que bato mosusu bokanisa kwa toloba en vain, mais na voice oyo na kati eza voice ya molai ya China Mbenza na kati baparti mosusu, mais China Mbenza naa na 4 voice na kati lelo, parce que naoya mpona kopanza te, parce que soki natia yango mobimba, bato ebele ya Bandal baobebana na China Mbenza, parce que China Mbenza traita bato ebele ya Bandal bancor, bandoki, bajaloux, bazokanga bango, bayokela bango zuwa, bakotela bango bandako ya nganga. Tokotia voice. Tiaka parti oyo azoloba mpona mama, mpo tozotiaka to mosusu ero boyokana poto kuna eyindi. Akokabwana na bato. Yango eza ya mosika oyo bakombo ya bato, longa kota bakombo ya bato, pusa pa longa bakombo ya bato. C'est connecté très bien. Loba, loba. Ouais, pusa. Donc problème eza wana, ngai problème na ngai eza mpona mama Shina Mbenza na Usman Kaluji. Lokola camarade na bino, mwana papa Saksakul alobelaki bino te, ezosala soni, bato na Bandali bazoseka bino ke mama na bino azokoka kotambola te, azotala na ceinture ya mokongo te. Boyeba ceinture ezalaka mpo etia ye poids, mpo mokongo engumbami tia. Po mare no balimbisi ye te, mare no balimbisi ye te, mambo eza ebele tosola. Mare no alimbisami te. Il faut Kaluji akende ntina suka na bacondition oyo eza na barèglement oyo. Soki akotosa, Nzambe azwa lokumu. Soki akotosa te, imo moto akokufa. So bakunde na leta etala ye, mais tokodéveloppe. Mare aya motu mo aorécupéra, mais soki asali mambo Kaluji alobi, mambo ebele eza kosola. Mpo madame bandenge osona Kaluji, bango baza siko bayeli Kaluji. Donc oyo azosala, nafungoli je mpo mare no balimbisi ye te, mare no balimbisi ye te, mambo eza ebele tosola. Mare no alimbisami te. Il faut Kaluji akende ntina suka na bacondition oyo eza na barèglement oyo. Soki akotosa, Nzambe azwa lokumu. Soki akotosa te, imo moto akokufa. So bakunde na leta etala ye, mais tokodéveloppe. Mare aya motu mo aorécupéra, mais soki asali mambo Kaluji alobi. Voilà. Bana Bandal, joka azali, bopartagele nga bana Bandal, bobengela nga bana Bandal, ah, parce que Bandal botokanisaka boza esprit, mais boza ba sans esprit. Donc moto akoti na nganga na commune mosusu, akoti na commune na bino, atie trouble, atie trouble. Babitika kozala na Jasmine aza na parti parti pris te. Nga naza mama, en plus nga naboti mwana mobali. Omoni makambo oyo nde bato mosusu, bafille mosusu bazalaka te. Nabota na nga mwana mwasi, parce que mwana mwasi, so bomona na message wana, aolengela na mwana, lobo eza te mpo madame aza wana. Olengela mwasi na yo, mais mwasi naza na mama na ye, naozala na parti pris te, mais naolinga te moto anyokola mama. Nga naza na mama na nga na bomoi, mais mpaso nayokaka ya baninga oyo bakufela. Nga naza na mama na nga na papa na nga na bomoi, na imaginaka te jour bozala mama na nga ozala te ndenge nini. Donc koto wana so nabandi kaka kokanisa, nakokaka te. Mama na nga bela vomenga nazanga eloko olie, mais ya lia. Vomenga nazanga mbetu, mais ye aza na mbetu. E mama Marceline aza na problème ya mokongo. Vous imaginez, normalement faut aza na lit médical. Bolingi nini tofilmele bino nyonso? Parce que lelo nazalaki na ye na pasi mpo mama azala na esengo. Mwana na nga moko akenda poto depuis 1990, azongi après 31 ans. Ifalaki ayamba mama na ye. Banda jour azonga na nganga, est-ce abenga ata mama nde na telefone? Banda jour abenga azonga na nganga, oyebi mpasi na ye? Mama na otaki kobima hôpital ya 10 jours, oye na nganga kokange ndoki. So botali bien na video wana, kote mama natunaki wana nani, bokoka réponse na bi wana mwana obebisa vino mobimba. Mwana ko répondre mama ne bongo. Ta toza bana, tokozongiselaka baparent jamais oyo basala mpo na biso. Si, si. Ata osombeli lopango, mais bino ko bosombeli eloko te, bofutelaki ndako te, bosombelaki elamba te. Donc sikoyo omoni. Ata osombeli mama no lopango, okozongisele oyo asala mpo na yo te. Ngai na namonaka ya 3 ans, mais bato bayebi nga, bayebi nga vi na nazala ya 19 heures, mais lelo nakoma heure mosusu ti 23 heures oza wana. Allo? Oui, vous êtes en direct, hein, Nene là. Oui, toza en direct. Na Mbinza. Numéro oyo te. Oyo baza bakoma bambinza te, bapesi yo mbongo oyo ozali réputation bambinza. Bapesi yo mbongo ozali koma réputation mbinza. Soki na bazomela bango lupango te. Papa na biso atikela biso lupango, toza na mapango na biso ya minene awa na Kini ya Mbenza. Bango baza ya Mbenza te, yango bazovanda kuna bazosouffrir, yango baza ya mbongo te. Soki bazalaki bana Mbenza, oyo makila Mbenza, banyai mbongo te. Yaya, nazolobela mama ya bandeko na yo, nazolobela bana te, nazolobela mama ya bandeko na yo. Et tu dois être respect ya korespecte mama oyo aboteli yo. Bayaya, oyo eza leki ya ba Ousmane kota papa ya papa bango mosusu. Mwana suka na bango. Bango mama mosusu, ye mama mosusu. Sikoyo bayokanaka mpe te, mais lelo déjà, lelo daya banda obenga Sina sikoyo angakomisa bango lokola bino nde baleki na ngai. Bango kuna te. Naolobela JR te, JR a jeune garçon. JR déjà se débrouillera na ye. Moto akoloba te kamonaka JR na pantalon etoboka, na la gomme te. Azalaka toujours na propre. Makolo, donc ata lie te na ntongo ti poko akozwa kolia, mais mama Tia oyo numéro. Mama tozoloba mpona plus, mpona naotokaka plus mpona audio oyo. Est ce que mwana akoloba na mama ne boye ke mama il faut atosa na mama na bana? Banani batosaka na mama na mwana? Nani faut atosa? E soki lelo yo okoma ozwa, parce que mama wana atambola na bana ne partout. Yaya, yo ozalaki mwana mokie, bato wana oyo ozolobela wana omona bango te. Eza pasi, eh? Mama wana atambola na bana ne partout. Si tu veux parler de JR, je ne parle pas de JR aujourd'hui. Totie no JR à part. Parce que JR na China Mbenza, bato bakola na bango na Kivunda, parce que lelo natambolaki Bandal koto nyonso bavanda, parce que eza mosala na ngai. Bato bakola na bango na Kivunda babi banda baza bana mikie, Chine azalaka jaloux ya JR. Oh. Toyebi histoire yango na Bible, eza histoire ya Daniel, eh? Eh? Yo loba nalakisa. Voilà. Allo? Oui, allo. Otie libre te. Allo? Bonjour, Lilia. Bonjour madame. Obenga madame te, Belda ya Jemila. Hey, ya Belda. Mwa Lubaki. Ah, Ok, bonjour ya Belda. Ah, namoni ya ligne na bino ecoupé, hein? Oui te, tozongi déjà, tozongi. Tozongi direct. Bozongi apo bazosignale yango, bakata bino. Ah, Donc, omona botia ba cœur, s'il vous plaît, botia ba cœur. Botya bacœur, baj'aime, ekosala vraiment bien, oui. Totya bacœur. Biso toza bato ya JR, donc totika te, tokontinue kaka kocommenter. Toyebi JR ndenge asufaka. Biso nyonso toza pardon, toya mpana Lubaki, donc totika te. Donc bango eloko basali eza kohumilie mwana mama na bango. Ce n'est pas gentil, ce n'est pas gentil. Toyebi combien JR asalaka esopeka mpona mama na ye, donc bango basala yango te. Donc bango humilie nde bahumilie ke te, c'est honteux. Ah oui. Merci Donc beaucoup. Toza vraiment grave déçu. Donc naye na participe kaka mpona yango. Donc biso totia baj'aime, ata bakati, tozongisa lisusu. Tokontinue kopartage. Oui, bozala toujours mobilisé, kosala vraiment bien. Baj'aime surtout, toza nango besoin baj'aime na bino, bolike. Tokosaka ndeko na biso junior makambo okolanda yango, ekota nango na prière. Eza likambo okolanda yango na mosolo te, eza spirituel. Donc asala baj'aime, eza makambo ya prière, faut fada prier, eza spirituel. Ah. Donc c'est ça quoi. Ba bonne journée, toza ensemble, tozolanda bino en ligne. Voilà, tozala toujours mobilisé, to partager, to aimer, to liker, totya bacœur, totya bacœur po faciliter biso to continuer vraiment émission oyo ntina suka. Baappel ezokota surtout, surtout. Allo? Bopartage nano, bobenga bato baza te, bakota, bakota, bakota. Tokoma ata na 300 personnes awa. Allo? Ekati. Ekati. Tokoma ata na 300 personnes bazala awa. Surtout, surtout bana Bandal, bopartage, bopartage, parce que ndeko mobali, ndeko mobali, ndeko mobali. Osepeli, obi biso toza biso, papa biso atikela biso lopango. Mais oyo olingi oseka, naza mama bandeko no e toza baafricain. Aza courageux, hein? Mama bandeko no aza mama na yo na ndenge na biso na éducation oyo tozwaka. Nayebi te so to na éducation moko te na ndenge ya baafricain. Jamais okobake oyo mama baya na nga to mbanda mama ya biso. Ezalaka te, ezalaka mama na nga. Etango mama bandeko no obeta toloke biso, kombo na bino bato basali yango eza Usman, eza Apo, eza Shina Mbenza. E bato wana misato, moto amema bango na libumu mpo bakola, babima, basala nkombo wana, eza mama wana. Esoki alobaka kanga makolo, nkombo obetela tolo wana, tonga toyeba yango te. So mpa bakalongola na ezemi yango. E mama na nyokwami na bana na ye. Preuve ane, mama na ntango libali na ekufaki na papa na mobali na ye, atika bana te. Tomona basi mosusu basundolaka bana ti atike bana te, atamboli na bana na ye partout na bapasi na ye. Mwana na ye wana aza ya mobali, asimba mama ya bango boye. Garçon wana oyo bino bozoloba aza ndoki wana, asokolela mama neti soutien, parce que bana mbongo azwa bonne te. Na moto mosusu akosala aza te so oyo asali te. Garçon azalaka ye mwa atemi na coin, okanisa okoya nga beto matolo otalaki soki ordonnance asombela te, kopesa mbongo te, yo yelanga kaka kisi oyo. Sikoyo eloko nini oyo ezosala? Nayebi ke na Mbenza omobilize bato, parce que obengi bato lelo de partout. Naza na problème personnel na yo te, nayebi yo te. Nga parti esali nga mpasi, parti ya mama, et surtout okopesa mama no condition te. Sina Mbenza, mama atosaka mwana te, mwana moto atosaka mama. E mama na kozala mama no ti mokolo kokufa, yo kokoma parent ne te. Sina Mpenza, lelo soki ozwi engongo na mama nozoba, okozala modi. Poto eza lola te. Preuve nde bwana poto ti bonde bosouffrir. Allô? Allô, Mimi. Allô, bonjour. Bonjour, madame. Oui, naza en direct. Oui, oza en direct. Ezanga Letitia, na mpe mwana Bandal et tout. Namoni video ya Junior, esalenga vraiment pasi. Nayebi Junior depuis kala, koma na Bandal mpe toza koyene na mangembo to namoni statut ya comment ya nganga wana ya coupe wana etu, namonaki kuna botu kolala. Nayebi Junior très bien, mwana malamu, c'est un garçon poli, je te dis. Wana bana batetela wana, nayebi Junior bien, toza koyene na mangembo, tokopena église, tozobeta, garçon moko bien. Donc likambo wana ekelinga vraiment, banganga lokuta wana bakomi kokosa makambo parti mpona mpona bato. Vraiment nga mpona vraiment je suis désolé mpona famille wana bayana nde base comporter. Naza vraiment désolé. Et courage, oza mwana mobali, c'est un homme fort. Nayebi obende okenda makambo osala na kini et tout, vraiment nayebi très bien, vraiment mais courage kaka, naokinde pasi mpona famille wana. Alors, bonjour. Bonjour. Bon, nga na mposa ose présente te, nangi kaka na participe moke na baide booloba. Nkombo na nga na sur na mposa mpe boyebango te. Seulement makambo oyo eza soni na pasi. Omoni, so oza na parent, oyeba valeur na ye te, me mokolo ozala te, eza mokolo oyeba valeur na ye. Même Bible ezoloba to honore baparent na biso, bango nde banzambe na biso ya se. Si vraiment yo oza na problème ke mama na yo to frère na yo aza ndoki, bon, naobenga bino na France. Shina Mbenza, c'est un ami. Shina Mbenza aza camarade na nga, a camarade na nga. Nene ya nasi, oyebi nga moto nabengi yo. Je vais dire une chose, c'est très malheureux, c'est très malheureux. Soki moto aza na ndoki, balukaka basali ya Nzambe po alongolaki ndoki wana. Soki aza na ndoki, mais comment bino moto aza na ndoki, boluki ndoki? Parce que nganga aza ndoki. Ça, c'est la première des choses. Et puis moi, je me pose la question, nga navandi na Bandal, na Kivunda, nayebi. Mais comment bokoki expliquer nga ke bana Bandal, aventurier moko, un énergumène moko akoti na quartier na bino, aye mpe asali bacomédie wana ti abimi, ake na ye mpe? C'est ça. Bozali ye eloko te, ake na ye ko, akei na ye. Et puis nde tozosola, boyebi place avandaka. Réputation basomba yango te. Omoni, na droit basambisaka nganga te parce que rien, basambisaka ndoki te parce que rien n'est à prouver. Et là, ils ont sali la réputation d'une maman oyo amemi bino 9 mois, oyo atikali une femme or une veuve, atikali na pasi na ye, abokoli bino. Boyebi nde botambola, bovandi na lupango ya famille, boyebi comment vous avez évolué. Et cette maman là aujourd'hui aza ndoki. Moi, ce que je demande, baporte nganga wana plainte. Mais boza na baservice ya ba ANR, eza na mboka na bino wana. Baporte Ousmane wana, soki aza na Kinshasa, plainte. Il faut approuver parce que na droit balobi: celui qui accuse doit administrer la preuve de son accusation. Soki okoaccuse, il faut aya na preuve ya kofunda. Lokola ye aqualifié mama wana ndoki, il faut approuver kaza ndoki. Et croyez-moi, il ne pourra pas le prouver parce que aza na preuve palpable te. Na justice balobaka te parce que nakoma boye, non. Na justice bayaka na bapreuve. Et je pense, à ce moment là akolakisa biso kindoki ya mama wana. Très honnêtement, très très honnêtement, booloba boye, mais boyebi nde mama wana akomi te. Lobi bokoyoka kokufa na souci. C'est ça. Bozosala bato bazoloba, bazosala baaventure. Moi, je suis orphelin de père. Nayebi mpasi ya koperdre, nayebi bozala boye lelo parce que tokomi na bapoto. Mais non, Nzambe na biso ase eza baparent na biso. Amen. Omoni, soki oza na moke, ozozwa, soki ozopesa ata mama na bino, ata aza na bamillion, soki azomona ata mwana na ngai elenga saki ya sucre, mama na ngai somi elenga 5 kilo ya loso, ezalaka kaka plaisir mpona ye. Mponi bamama na biso na baage tokóma na bango, soki oye otala ye, bamama, omona bamama mosusu ya mokolo, mwana auti poto, aye, yaka na mema yo, parce que mpona yo oza kaka mwana. Bamama mosusu baza na Kisasa na bana poto, basalisaka bango te, mais aza kaka na honneur, mwana na ye azalaka na poto. Mais pourquoi salir une maman comme ça, mama oyo amemi yo 9 mois na libumu? Kindoki yango, biso tomonaka kindoki yango ndeni toye awa na poto. Nga na ye poto na 97, c'est-à-dire na 97 cope ekufa. Bosali bacope ti bayembi bino bana magie ya Londres, toteyi bakombo batanga cope esila Londres. Biso tokenda ya Londres, toyebi ndeni Londres evoluaka. Lelo soki esili, okoma oluka nganga. Tolobaki toluka banganga biso moko parce que bandoki ya vie na biso eza biso moko, parce que nous ne sommes pas organisés. Tolandaki bilamba, tolandaki bamusicien, tolandaki même bamusicien, bato totika bango parce que bamusicien moto bayebisaka biso te ke soki osali cope no esimbi ya opesaka mbongo mpona yemba. Yo moko olingi bayeba yo. Lelo mama na aza ndoki. Il faut bofortifier mama wana. Neneya oyo bosala eza bien, bozosensibiliser, mais d'un côté aussi, faut pas botika mama wana parce que il faut bayeba biso mama wana akufi, ils en porteront une lourde responsabilité, même pas vis-à-vis ya bato, même vis-à-vis ya Nzambe. Oloba mama na yo, il faut mama wana atosa po to récupérer, sinon te bakokunda ye. Mais quelle honte! Comment tu peux avoir des propos comme ça vis-à-vis de ta mère? Il aurait été mon frère, na ngai na renié tout de suite. Il aurait été mon frère, je l'ai renié. Comment tu peux dire ça à ta mère? Yo olobi bato wana ndoki, mokiti na Kinshasa, oke ovanda na ndako ya nganga soki na Ntshili. Mais c'est quoi cette histoire? Olobi na biso frère na yo abela liboma na poto. Frère na yo, tomoni ye moko asali video, aza normal. Na aza ndoki. Bofortifie mama wana et que Dieu a gardé longtemps. Mais je pense bana na ye bakozonga na makolo na ye mpo basenga ye pardon, azala nanu vivante. Tout ce que j'allais dire, c'est ça en fait. Merci beaucoup. Mpasi eza mingi parce que appel ekoti. Mama aza malade e motu aza malade na baage ya kimokolo, esengaka kisi lelo, kisi lobi, kisi na wana. Fo mama alataka ceinture moko mpo etenir mokongo na ye. E allo, oui, allo. Allo, naza en direct émission, allo. Ah, oza en direct. Oui, nga nalobi boye, biso toza bana Bandai. Nga nayebi Shina Ndenza, aza base ya grande sœur na ngai. Selon bino, Shina ndenge abetela biso, toyebi Shina ntina baconteneur mpo na mama wana. Esa pa apele bosali mpe kombona eza mpe bien te. Atinda baconteneur, mama nasala commerce moko te. Nga nayebi ke Shina, grande sœur na nga, banda kosala makambo na mama pour que mama nake poto, or que mama na azala na zemi na ye. Mama soki zemi te, na lelo aza na poto. Ye moko banda koboya boya yango ti lelo aza te. Mais Shina asalaka, Shina wana toyebi, grande sœur na nga, aza base na ye. Shina Mpenza asalaka, mama na botuna ye te bambonga bakon. Yaya, tika kokosa, mposo ozocontinue kokosa. Soki nalobi natia baaudio oyo, nayebi ke. Shina, nayebi komobiliser bato parce que obengaki nga. Mais ndeko mwasi, allo, katana. Allô, Néné, bonjour. Bonjour. Vous en direct? Oui, oza en direct. Nayo répondre mpe oti obenga soki camarade ya soki ya nani wana, soki ndeko ne ya mwasi aza camarade ya garçon wana oyo azotinda mama bango bavoice, batika kokosa biso nyonso toa bana Bandal. C'est ça. Toyebi nde mama na vivaka. C'est ça. Garçon wana, soki bato bauti Poto, baye na bapolo, bapesi peut-être na 10 dollars, 15 dollars, ake abakisi mbongo likolo nango mpo asunga mama bango. Bayane basala nini? Basala eloko ta. Epo azotindela bato, garçon na otinda bato, Osman na otindela bato bavoice o ayaki boye na boye. Ok, omoni nde eza na leta. Soki boke kosamba, bakangaka motu mpona maloba na ye. Nganga wana ye moko azoloba, ça fait 2 semaines ke Ousmane aza na Kine, azofanda epane na Njili. Toza mpe nanu bato. Tu avais soki combien d'années na Poto, mpona baparent na yo ti, mais ose permettre oyo kofanda epa nganga. So bakisi na bango Londres esimba te, basika kotia yango na moto aleki na bango JR. Bango makambo na bango nde ezosimba te, yango wana bazokosela JR makambo. JR andoki te. Biso so toa bana banda, toyebi JR ndenge abunda mpona mama ya bango. Voilà. Nabi mingimingi moto asali bongo eza babengaki na Ntina Mbenza, ça ne sert à rien. Allô, bonjour. Ouais, naza en direct. Oui, oza en direct. Ouais, nga abengi na France. Alingi na intervenir mokie na likambo oyo. Naa na posa numéro JR, kotindela ye mbongo aporte nganga na plainte. JR pour le moment aza na numéro te, parce que ntango bayaki kosala ye je wana, babotolaki ye telefone, omoni. Mais soki okomeli na numéro na nga na lobi na ntongo, nakozala na oke koluka ye na ntongo ba 8 heures, 9 heures na oluka ye. Comme ça nipo aza na telefone te, aza na telefone te. Nganga wana plainte aporte, parce que eza mensonge. Ngai naoboya koloba makasi mpona bayeba vo na nga. Ngai nayeba ya, nayeba grand frère, nayeba grand frère na ye misato wana. Ngai nayebi bango baba na Poto. Biso tu kope esimba asu na Poto te. Mondele akoma kende mosala, contribue. Makambo ya koyiba eleka susu te. Est-ce bakangi banzela na bango? Yango bazongi nsima. Donc JF aporte bango plainte. Merci beaucoup. Bopartage, bopartage. En tout cas, boidentifie bana Bandal. Ndeko mwasi to ndeko mobali oyo, peut-être China to Ousmane. Ndeko mwasi, allo? Oui. Bonjour. Te mama, yoka te nao déjà motu mosusu abengi aya Kinshasa, nayebi ke eza bato oyo China atindi. Loba. Kokatanga te, nene ya chair de poule esali nga mposo na bino. Atanga kombo na nga Ousmane, oyeba ngai Ousmane. Dernièrement tozala na Kisasa, azala kobima na mwana ngai. Oyebi ke akabela mwana nga base, mwana nga lata base aya oyebisango. Omoni ka toa bajeune. Allo? Oui, toyoka o. Toza bajeune. Mwana nga akabela mwana nga, mwana nga alata base wana, esala ye chair de poule. Mwana alala te, mituka. Oh. Kati crédit nabi pusa machine wana boye mpona facilité. Shekula esila mpo ata okendeki kozwa kisi, ezalaka na délai, et mpo renouveler yango esengaka basacrifice. Allo, oui. Ngam na oti obenga kune. Ah. Ngam na oti toyebi ke mwana na nga mutu, mwana alelaka kaka mutu. Biso mpe toyeba ye teke ezalaki bague wana. Toza na place na biso moko awa, totekaka. So na bino atanga yango, aoyeba otanga te. Aya mwana ya, tofandi, aza ja jeune fille, tofandi. Voisin na biso ayamba ye mopaya moko ya pasteur, abengi ye un tel, yaka yepa eboni. Atali mbala moko bague yango, bakoma Gucci, bakoma basina ba Gucci ya rouge. Ayebisi yo: "Bague ozwi yango wapi?" Afete bague oyo bakabeli nga biso. Omoni bague oyo bakabeli yango ezali na câble, na câble. Abi bague balati yango mpo basacrifie. Pasteur wana azwa asomba mayi. Naloba wana eza reel. Eza mpenza makambo ya solo oyo ke non mwana na ngai wana azali. Soki amoni meme biloko oyo akobenga nga donc akolela. Pasteur wana asomba mayi asambeleli mayi asopi na bague wana. Lara aye a expliquer biso na mama na bango nayebisi ye kolata su bague wana te. Nene ya basuana na kaluju ezalaki ka moke moke mama leki leki yaka ezali ekomaki ka bongisa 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 mwana ngai abi nanga mama makambo mosusu namonaka kuna ondira aza lokola moto abelaka motu makambo abanda osala mwana nga mwana ye asuka na kosepene kosepene na ndenge baye kokabwana donc sikoyo première fois namonaki video wana elekaki na s'interesse mpenza na yango te. Lere na yo mona elongi lepa na moni que non ba emission ekoma okoma mpenza ebele na yo comprendre que non aza moto ya misala mabe. Mpo nga natuna ye ozala na famille te otya na bino te bango okoyeba te famille na nga bandoki omoni talaka nde na ye boye. Po nga na banda osala ye biloko ya kolia abitaka nde na ye boye nalingaka kutu famille na nga bayeba place ba place naza te na mokili ekomi ya obeba. Donc maman ozela si je ne comprends bien eh? Ousmane eh, wana ezalaki na année nini to kaka na année oyo kaka tanga ye oyo kaka année oyo ah. Année oyo voyage oyo ye akei po avoyageaki ti aye ye kosala makambo oyo nde lere azongi. Ta voyage avant ye kosala ba voyage. Donc mama ne pa ayebaki te ke aya. Avant aya voyage oyo. Voyage oyo ye aye oyo eza ya mibale. Auta ozala awa. A voyage à partir ya si je me trompe pas Kisangani ou Goma comme ça. Kaka na année oyo. Ok, merci beaucoup. Afetaki na biso awa. Afetaki na biso awa. Oui, a voyagé ba janvier. Non, a voyagé ba fin janvier. Donc, mama na yeba te ke aya. Mama na ye ayeba te ke aya. Depuis 1990 oyo Ousmane akendaka. Mama na moni ye samedi ntango aye na nganga. Mais toyoki ndeko alobi ke Ousmane ayak azalaki awa depuis novembre mpo afetaki na biso awa bafete. Oyo esalaka volume ekata te. Eza nini bandeko mibali? Parent na yo abokoli yo, atangisi yo. Ndeti Ousmane ya babe atanga kuna école belge. Mama oyo aza ndoki parce que éducation ya bana ça dépend ya mama. Olingi otangisa, olingi amela ne masanga ke mwana atanga. Ousmane, Shina Mbenza, mama na yo atosa bino. Na mama na bana, nani akotosa moninga? Parent zoba azalaka te. Parent moke azalaka te. Parent aza parent. Allo? Allô? Oui, allô? Allô? Oui, bonjour. Dans votre émission, s'il vous plaît. Ouais. Wana nene ya. Oui. Aza naza en direct. Oza en direct. Ah, ok. Nene ya. Bon, donc moyen otanga kombo eza te, eh. Nga aza na nga mwana bandal te. Mais histoire oyo esali nga pasi. Nga kuna nakoka na nga boye te na posa kolela yaya mawa. Mawa kotala mpenza mama na yo aboti yo. Azala ndoki, azala ndoki te yaya. Ko humilier devant batu. Et puis aussi hein, bana ngo mama ngo azovanda na lupango ya famille bato bakokomprendre te ki bana wana baa na misala mabe. Et puis aussi ya bato mibale bautaki koleka balobi makambo ya sacrifice. Boyebisa JR eh, asambela makasi, asambela vraiment makasi parce que oyo eza clair te. Donc bazoluka eloko moko boye, bazoluka eloko moko boye mpo bayeba babimisa lokola JR lokola neti mutu moko ye nde mutu aprovoke likambo. Donc ka nde bato wana balobaki baluka likambo, bakota na vie de prière makasi, bakota vraiment na vie de prière makasi, babata misala mabe. Et puis na biso toyebi bato mpe ya bakisi eh. Bapi balukaka mpe mwa bato ya malonga te, banganga oyo bazanga na bango ntina oyo vraiment yango bango bakende koluka. Tokomi na temps ya suka, Nzambe oyo aza likolo aojuge bango. Kosala mama na yo boye epuis ata mwana oyo auti obenga soki mwana ya papa na bango wana vraiment a moto ao réfléchir te, meme ata conseil ya moke opesa bandeko na ye eza te. Esa pasi na otala émission ma miso nange ezokita, mais garçon wana mpe jira respect hein. Oui. A vraiment respect, avandi mpenza kimia ti baosali babuzoba wana, avandi kimia. Tala bato bana oyo bamituo mpenza epeta. Te, aza bongo te. Na ye jr na ye soki mpe na Ousmane nayebi balinga balimwa aka respect, encourager ye a continuer. En tout cas sambela makasi, parce que na histoire oyo mwa flou moko eza na kati, baa batamisaka mabe, balingi babwakela mwana bato. Nzambe asunga ye vraiment. Mpo nde mpe bayaki bongo, mama azoyeba ata azotuna wana nani oke mpe kopike crise. Mama na wana liputa na tolo, mais oloba bofilme ye. Vraiment. Mama na wana liputa na tolo, ozoloba bofilme ye. Yaya, mama wana aliaki bino te na zemi ya 2 semaines, alongolaki yango te. Mama wana aboti bino cinq garçons, apondi ka jr apesaki ndoki. Bino nyonso teke, bino nyonso boza bandoki, surtout mingimingi Osman, po mwana liboso nde tolalaka na ye kaka boye. Ye moto abandaki yango kutu. Sina Mbenza, mama otosa te. Sina Mbenza, Nzambe azalaka wana mpona bato nyonso. Sina Mbenza, soki okanisi ke mpo osombela mama na yo kisi to mpo osombela mama no eloko ya kolia nde ifo mama no andima mibeko oyo bino bokopesa ye, Sina Mbenza, seke tobanda osalela mama na yo SOS. Yo sikoyo grand prêtre, outi kolata blouson oyo Kofi ozolata ya 6000 dollars, mais mama na yo lelo azangi eloko olia. Lelo nde toza lundi boye, mama no azangi eloko olia. Ki grand prêtre yango ya nini? Babenga ki grand prêtre yango ya nini? Mama no lelo azangi eloko ya kolia, ozopesa condition, ozanga soni. Allo? Allô, bonsoir. Alfred Boyi, bandal bo moko te, bandal bosopani, bandal sans esprit. Biso ku bavena toza na esprit koleka bino. Nganga koti ti abimi, osali eloko te, ata koloba te. Bandal, bandal. Allo? Allô, bonsoir. Bonsoir. Wanene, hein? Oui. Oui, oza en direct? Oui, naza en direct. Oui, on nga Choupette, hein, naza na Suède. Ah ouais, Choupette. Vraiment, félicitations dans l'émission na yo. Opasa ba émission moko kitoko eshoka biso motema. Nayebi te bandeko yango ya biso ya poto, nayebi te soki poto bamona yango soki lola soki nini. Mama na soki aza ndoki, alingaka boma elere aza mwa moke te. Aya kobomeka lere akomi paka mokolo bongo mandefu apembe ti partout, ake koboma, ake kotia mama ne buzoba bi mama ne ndoki. Mponi mokili eza mabe boye vraiment, Vraiment JR wana, vraiment naposa numéro ya JR. Vraiment Nzambe abatela ye, mpo ye soki ye grand frère na bango, soki ayebaki mama na bango aza ndoki, il fallait aya ti na ndako, bayokani, toyoki epa nganga. Mais lere yaki epa nganga déjà 2 semaines, toyebi mpe soki akendaki kosala sacrifice ya mama na bango mpe ya JR esimbi te. Sikoyo bazongeli JR. Vraiment mutu na bango eza bien te. Nzambe apunir bango. Mama aza kaka mama. Mama te, mama aza mama. Bandeko, toti kosala basentiment na bamama. Bamosusu baza baorphelins na mokili, baoluka ata mama ya kosunga ye, mama kolia ata mbongo na ye. Mais yo ozwi mama no ntina age wana oza nango, oya poto soki ba 1900 combien, ozalaka na grâce osunga mama no te. Après lelo obimela mama, obi mama aza ndoki. Non, Nzambe alimbisa ye vraiment. Nene ya Nzambe apambolo makasi, tolingi yo makasi vraiment. Merci beaucoup, maman, merci beaucoup. Bye bye. Bye. Tielanga nanu audio wana. Shina Mbenza, condition wana opesi mama, mama osala condition te, mama osala condition na yo te, mama akosala condition na yo te. Mwana moto arespectaka moboti, mwana moto atosaka moboti. Ke faut mama ndima oyo Ousmane akoloba, asokola maboko, asokola na age na ye, bosokola maboko te, faut moto aya kosokola maboko na makolo. Parce que wana nde kolongolaki ndoki. Mpo bino bosalisa ye, seke tobanda tosalela mama Marceline SOS. Sikoyo yo Shina Mbenza, oza bablouson, bakofi ya ba 6000, 8000, bamonaki tokosala mama no SOS chaque jour. Moto ya mbongo, me bazosengela mama na ye nasiki. Totya audio comme ça bato bazotala biso bacomprendre. Totya audio, ezosala vraiment mpasi. Alimbisi ye te, mare no alimbisi ye te. Mambo eza ebele tosola. Mare no alimbisami te. Il faut Kaluji akende ntina suka na bacondition oyo eza na barèglement oyo. Soki akotosa, Nzambe azwa lokumu. Soki akotosa te, imo moto akokufa. So bakunde na leta etala ye, hein? Tokodévelopper mare aya motu mo aorécupéra, mais soki asali mambo Kaluji alobi, mambo ebele eza kosola. Mpo madame aza mwa tosola, efungoli je mpo mare no balimbisi ye te, mare no balimbisi ye te. Mambo eza ebele tosola. Mare no alimbisami te. Il faut Kaluji akende ntina suka na bacondition oyo eza na barèglement oyo. Soki akotosa, Nzambe azwa lokumu. Soki akotosa te, imo moto akokufa. So bakunde na leta etala ye, hein? Allô? Mare aya motu. Oui, allô. Bonjour madame. Bonjour monsieur. Nga kombo na Luc. Oui, Luc. Nabengi bino na partie ya Turquie. Nalingi napesa intervention na lisolo ezoleka. Nayebi te so naza en direct. Oui, oza en direct. Ok, c'est bon. Ma nga kombo na Luc, naza mwana 1986. Ah? Oui. Papa oyo aboti nga azalaka maladi. Na bandaka kosukola papa na ngai, nalatisaka ye bilamba ya mokolo moko te, ya bambala na mbala. Ozolanda? Oui. Baparent oyo babotaka biso, papa, mama, quel que soit le cas, okoki jamais kosambwisa ye devant les gens, non. Preuve en est, biso bana, combien de fois tobetisa baparent na biso mabaku? C'est ça. Mwa mobali oyo asali likambo wana, Nzambe alimbisa ye. Soki numero ya ndeko wana ezali, okomelanga numero ya ndeko wana, comme ça tokoki koluka ata ndenge ya kosala mpona koaider famille wana. Franchement, edéranger nga makasi, nakoki kolala te. Ndenge nini moto okosala makambo ya bongo? Tu as fait 35 ans, 32 ans na poto, osungaka famille te, donc c'est quoi ça? Luc, pour le moment JR aza na telefone te, parce que jour wana ntango babrutalisaki ye na kombi wana, telefone na ye ekendaki, mais numero na nga eza na ntongo akozala awa mpa na nga. Soki il faut saele mo eloko, numero na nga, otala numero na nga na page na nga, comme ça okomeli nga message. So aye na kolakisa ye ke moto aide na boye, mpo lokola bango bapesi mama condition yango. Nayebisaki JR, JR oza courageux. Oui, cop na yo ekitaki vu que mama abelaki mpe ya makasi, mais nga mpe naa coopérant lokola JR, nayebi nde JR afonctionnaka. Ata na mwa 200, 300 ozongela cop, mpo JR akenda na somi ba t-shirt na ye na bazandu, aye asali oyo tobengaka balula. Nayebi te, bato batekaka bayebi. Liki, yo oza na Turquie, oyebi. Très bien. Asalaka na ye babalula na ye ke ata ndenge natekanga, mpo nga azalaka, nga nakendaka Chine, opesi mwa babiloko ya ba 10 10, ye aki atie ba esho na ye likolo. Nzambe oyo tosambelaka lelo, atake bahumilie ye hier devant tout le monde, baye na koko nganga, tout consort, bahumilie mama, mais Nzambe ya lola aotala ye, aopambola mwa mobali wana, aomata makasi mpo nyonso baobongisa mpo na ye esimba ye. Ok, merci beaucoup. Ok. Ok, tobenga. Donc eza bongo. JR Mbenza, oza Nzambe te. Yo mpo oza parent, ekokanisa te nde oza na poto nde bino bolobaka nga na poto mondele. Eh. JR Mbenza, ata olati kitoko, omoni yo na Bandal, basekaka yo. Bana Bandal babimisi yango, babi baboyaka kutu koseka bino mingi, parce que wa JR azalaka play. Omoni yango wana, par rapport à JR nde babetelaka bino mbanga te. Mais na histoire ya mama na yo, mwana apesa mama condition te. Shir na Mbenza, mama moki azalaka te. Yamba mama nyonso aza mama. Allô? Allo? Allô, bonjour, naza en direct, hein? Oui, oza en direct. Bon, nazobenga, naza na Bruxelles. Likambo ya kokanga bakopo wana, bakangi garçon wana ndoki. Nauti komona video moko awa na ba Facebook awa, ndeko na ye Ipo wana alakisi aza liboma te. Mais bango na video balobi o Ipo aza liboma awa na Londres, akomi liboma, auti osala video ye moko en direct. Ye moko Ipo auti osala video, azoloba bien, aza liboma te. Aza liboma te, mama. Donc si mpo bavideo yango ezotambola, nga nauti komona yango sikoyo, naza étonné koma bakoloba motu oke okanga mama aboti yo 9 mois na libumu. Ta mosu ye moko bamosusu azalaka bo ayaki na kisi wana batia. Donc leki na mobali fo akemona bapasteur, afanda na église. Ta mosusu baye nde kozwa molimo ne na moma amoni kopo wana, bayaki nde kozwa molimo na ye. Il faut akende na église. Ok, merci beaucoup. Il faut akende na église. Merci beaucoup en tout cas. Ok, merci. Zongisela nga no, nalingi mingi mingi. Audio. Audio. Soit nzembo na bango. Shina Mbenza, oyebi ke lelo obengi mokili mobimba mpo na koyebisa nga nasala voice oyo te. E par respect ya bato oyo obengi, naboko otya bavoice ya bato ebele oyo oyokanga bandoki na bandane. Sikoyo finalement Shina Mbenza, nani ndoki? Me ngai natie kaka ya mama, parce que mama nde apesanga mpasi, parce que aza na état ya faiblesse, aza malade. Allo? Allô? Oui, allo. Bonjour, monsieur. Bonjour, yaya. Naza en direct te. Oza en direct. Ah, ndenge naloba mpona olanda. Allo? Oui, toyoka o. Ndenge naloba mpona machiere. Mais émission nga naolanda eza yango te na. Yango ozoloba sikoyo, so ozolanda, toyoka o ndeni. Yango sikoyo ndenge naloba, eza biso banda toloba na temps normal. Yaya, bajr wana, Ousmane wana, Ousmane Kaluchi wana ya depuis de 1990 akenda jr, atikala ana Kisasa, bundala nkombo na bango selon ye moko na fo perso. Jr atikala oyokisa bango soni te. Lelo baye baridiculiser leki na bango par rapport ya makambo bakisi na bango baosimba kuna. Bakisi wana ezosala esu te, baye baridiculiser. Oui, akoluka basali ya Nzambe. Mercredi akozala pa pasteur Mea ozie, akomani kosambela na Mangembo. Mais mercredi akokende intercession pa pasteur Mea. Ya na bango wana, oyo ya na bango wana ko aba mutu moko moka ndesi ya oyo na mukala ya na bango wana azali pembeni ya kokota makambo ya famille ya bato, ya bafamille ya bato. Ya nayokisi famille ne soni, atalata mpo na ye moko te, soni ke mama ya bino yo ogangaka, yo grand prêtre, yo ti lelo aka na lopango ya famille bino, bobeta basango baconteneur ba 15 000 dollar, bambongo bobotindela mama ya bino eloko te. Misali alio mbongo, alio mbongo, omoni okomi na suka, okomi oya perche ye bato na babuzala, okeluka pakoko basi mbena kisi mpo na tina ye moko. Ye aloba siège na lubaki wana oyo azoboya na place wana nde ya kolela, atiaki epoto, abima wapi? Basila basoni. Voilà, ndeko akei, baappel ezokota tellement. Baappel ezokota de partout. Nga kutu lelo naye kolobela mpenza jr kende pa pasteur. Oui, ok, pa pasteur Meyar. Nga lelo kuna ye koloba mpe ya jr aza ne jeune garçon yaka, babomeli ye kaka cop po bando banga ye nanu au début, omoni, parce que toza na Kinshasa. Nzambe mpe azalaka juste, Nzambe azalaka juste. Kokaza te, soki osali réputation ya motu na ndenge ya mabe, Nzambe akotika mpe kaka bongo. Nzambe akopesa ye bato bakofortifier ye, bakopesa ye makasi, bato bakoaider ya 100. Na soki bato bazotala biso sikoyo, eza na bato oyo problème oyo ezotouche vraiment mitema na bango, bakotika mama wana mpe te. En plus ekosala nde soni epa bana mama wana. Bino bagrand prêtre bosombaka bilamba ya danger, boza na bambongo, makambo ebele ebele, me mama oyo aboti yo, oyo abomi yo na salon neti lelo boye, escalier te. Mama grand. Parce que balobaki mama bango akosimbaka mbongo na bango te mpo aza ndoki. Ousmane, ton camarade, na abondelaki ntango mama azalaki na hôpital, mpo jr afukamaki mpe apa camarade na bi état oyo ngai na bapossibilité na ngai nakokoka te. Ousmane atindi petit na ye aya kofuta facture ya hôpital. Mpo mama asimba mbongo wana te. Asombeli mama carton Rio, carton sardine na saki ya loso. Rappel ezokota. Yebisaka moto ya diabète na bamaladi wana nyonso olia biloko wana. Alo? Nalingi naloba kaka boye, ye grand prêtre afutelaka ndaka ya 1500 $ na lupangu ya nani ya na 24 awa epa député oyo ya PPRD oyo. Ye mpenza ndenge ezoswa ngai, ye libulu wana asali mama wana, ye moko moto akokundama na kati. Ye lokola azalaka moto ya soni, soni wana oyo alatisi leki nde na mama ya bango, ekolata mama ya bango te, ekolata nde vie na ye mobimba. Na ngai nabakisaka ya bongo. Ok, merci, merci. Botya bacœur. Botya bacœur, bopartage, boidentifie bato ya Bandal. Ok, bopartage vraiment, bopartage, kosala biso bien. Parce que eza pasi. Pasi eza wapi? Pasi eza na mama jere ane jeune garçon akoya mpa bakerita lie, akoya mpa na nga aolia. Bongo mama atambolaka te, aza na pasi na Simba Mulongo jere aza na telefone te. Moto nyonso aza na besoin koaider ye, obengi na numero na nga. Oza na besoin osala eloko, obengi, otindi message, otindi na montant na yo. Comme ça lobi akozala na ntongo. Ngai nazalaka susu na Lubaki te, mais akozala na ntongo. Allo? Allô, bonsoir. Bonsoir. Oui, Néné, nanga mambo, est-ce que c'est possible tozwa numéro? Yango nazobandela awa, JR pour le moment aza na telefone te. Samedi ntango babrutalizaki ye, telefone na ye ekendaki, donc aza joignable te. Bacamarade na ye nyonso babengaki lobi, lelo nde bazwi ye. Na rappelaki motu nyonso abengaki lobi na numero na ngai oyo eza na page na ngai, bamarko Champagne. Bato nyonso babengaki lobi, na rappeler bango lelo. Bato nyonso mpo balukaki kosunga ye lobi kaka, bato mosusu basalaki ye ba M-Pesa. Lelo ayaki, omoni, namekaki kopesa ye yango. Otindi message, nalakisi yo, na rappeler yo mpona soki naza na ja bosololi ne mpo tozala ezala te. Ngai soki nazoloba mingi ya Nadege Kusu, bonjour yaya, merci beaucoup. Ngai soki nazoloba mingi, eza kutu mpona eza naolobisa bino mpasi ya mama wana. Naomitia na place ya mama na nga. Nayesi bino, ezosala nga mpasi parce que mama na moto azalaka koya kozwa mama na ngai mpo ameme na église na aseka ntango mama yanga asalaka AVC na 2009. Elelo komona mama bongo, soki azalaki ndoki, nandimi te kalinga azwa mutu alakisa nzela ya Nzambe, parce que azalaka à chaque moment biso oke prière te, akoya na ntango mama biso alembi te, akoki kotambola te, yo force kaka, force kaka, kende église. Mwana na mobali tovanda na veni moko, bokomona mwana moko ata Bandal aoyebisa bino ke JR aza aventurier, JR aza escroc, JR aza impoli. Mutu moko ata Bandal aoloba bongo. Aza garçon na asokolelaka mama na ye ntina na soutien. Mpenza mwa mo boye a très très poli. Omoni yani wana Ousmane, so akutana ye na baleki lokwa babiso oyo tonga tobomana, makambo wana enga eleka te. Donc tellement que JR, il est très très poli, yango basakani na politesse na ye. Donc soki akutanaki na bato lokwa babiso baimpoli ya makasi, enga eleka te. Nene ana obengi olobi na ntongo mpo nasala elomo mpo na JR apesa ata mama. Ok, pas problème. So obengi à partir ya ba 9 heures, kuna ozala na ye. Ok, pas de problème, merci beaucoup. Voilà, merci. Moto tout aza na besoin ya kozwa JR, ya kosola na JR, numéro eza juste na page, vraiment na page. Contacte yango lobi, soit à partir ya 9h ti 10h, na sûr ke JR ozala présent na Nene ya Kilokelo. So oza na besoin ya koaider ye, oza na besoin ya nini, na sûr ke à partir ya lobi tokosala effort JR azala joignable, azala na téléphone, parce que motu oyo to aza na besoin acontacte ye, azwa ye na facilité, parce que bato baza ebele oyo problème oyo ezotouche vraiment mitema na bango, oyo baza vraiment na mitema mpe ya koaider bato. Na sûr ke totika bango te, baza bandeko na biso, toza bacongolais, totika bango te. Na sûr ke JR aza na mosala oyo te, azwaka salaire chaque fin du mois oyo ekosalaki abokola mama na ye, mpo oyo babike baza na mbongo ti lelo bazokoka ata kokipe mama na bango te. Donc mpo ngai soki naza na mbongo, nakolinga te mama na nga vanda na ngai nde naza boye. Nakolinga te mama na nga, jamais, jamais, jamais mama na nga vanda na condition oyo mama na avandaka, jamais. Koma nakolekisa mai. Tokomona okolekisa jus na mongongo na nga. Mais mama na nga aza malade, azanga donc totyakaka totya wa eh, li médical ya olalela mpo nalobaka mbeto ya bien te, nakomisa yango tolokola na li médical mpo na boyango okea ata complace oyo eza yango ata ya ba 150 $, eza na sens te, eza na sens te. Yaya Shina Mbenza, mwana akomaka parent te. Okosalelaka mama na yo jamais oyo asala mpo na yo. Si, si. Preuve ane kutu bosungi ye non te. Banuit blanche oyo asala mpo na yo, okozongiselaka yango te. Oza na bana, oza parent, keba, Nzambe afuta oyo osali mpo na mama no. Ye mpe bakokanga ye ndoki mpa bana ye. Keba, Nzambe afuta. Lola na lifelo ezalaka awa. Keba, vi malembe. Mama otali ata te. Il est tranquille dans votre œuvre. Antoine Yevin, bo ata bosali ba faux compte, nga nazoloba lelo na compte ya JR te. JR aza ndoki, nayebi état d'esprit ya JR te. Mama na aza ndoki, nayebi yango te. Mais nga nobika na sens que est ce que mwana akoloba ke mama ne faut atosa nini? Asokola maboko na makolo. Azo impose mama na ye. Kasi Shina Mbenza nde moto alobi mpo mama to fa mama tosa makambo Kaluja alobi tia na nini yango te. Afungoli je po mare na balimbisi ye te, mare na balimbisi ye te. Mambo eza ebele tosola. Mare na alimbisami te. Il faut Kaluja akende ntina suka na bacondition oyo eza na barèglement oyo. Soki akotosa, Nzambe azwa lokumu. Soki akotosa te, imo moto akokufa. So bakunde na leta etala ye, mais tokodévelopper. Mare aya motu moko aorécupéra, mais soki asali mambo Kaluja alobi, mambo ebele eza kosola mpo madame aza mwa tosola te. Bafungoli je po mare na balimbisi ye te, mare na balimbisi ye te. Mambo eza ebele tosola. Mare na alimbisami te. Il faut Kaluja akende ntina suka na bacondition oyo eza na barèglement oyo. Soki akotosa, Nzambe azwa lokumu. Soki akotosa te, imo moto akokufa. So bakunde motu moko aorécupéra, mais soki asali mambo Kaluja alobi, mambo ebele eza kosola mpo madame aza mwa Kaluja alobi mpo batindaki mutu basokola mama makolo na JR makolo na maboko ya likambo ya voice na ye. Solon sasa, botika sentiment wana. Oza mwa mwasi, oboti bana. Lobi so bana bakangi yo bandoki u bana bakomi komaltraiter yo, osepela te. Aya mosusu ose privaka, osomba elamba te. Mais nayebi te, aya mosusu bino na Poto bozala na bino bien, mais okola ya Kinshasa, toyebi basacrifice ni baparent na biso basalaka, surtout bamama na biso. Aya mosusu akose priver, asomba te eloko ya bien te, parce que faut mwana na nga alata ata mwa polo. Elelo na kimokolo, soki mwana akomokango ndoki, okosepela te. Tozani sasa, botika sentiment. Eza te parce que oyebani na Shina Mbenza to oyebani na Ousmane nde ata tolobi kutu mpona JR te. Tolongoli JR, mwana okoyisa mama neke atosa condition oyo bango bapesi ye. Mwana azo impose mama. Eh? Eza na sens. Tolongoli JR, JR ndoki, c'est bon. Mama ndoki, c'est bon. Soki mama no aza ndoki, osala nini? Oprier mpo na ye. Bachangeaka mama te ye, bachangeaka parent te, bachangeaka parent te. Eloko moko faut bocomprendre: baparent so bakomi mikolo, bakoma lokola bakoma bacapricieux ou bacapricieuse. Bazongaka bana. Mama no abimi hôpital, mais asimbaka 100 franc te. Moto abelaka batension, moto abelaka, azobela sucre, aza na problème ya mokongo, bosombeli ye rio sardine na loso. Entre temps toyebi ke bato ya basucre mbala langa bayisa bango mingi bathomson, misuni kutu mingi te, mosuni faut blanc, viande blanche. Ndeko na bino mbala ayebisi petit na bino botindaki, ah boye kocompliquer mikolo oyo naokoka te. Yebisa bango babakisa ata 100 $, to bakisa ata 100 $ na facture po epermettre mama azala nango na maboko, mpo so aza na mposa eloko alingi, monoko ya maladi aliaka. Eza nini? Ekomi nini? Baya boloba mpo ekomi na bafamille na bino te, ou mpo ekomi bino te. Ngai nayebi na nga Shina Mbenza te, nayebi na nga Ousmane Kaluji te, naza na intérêt moko te. Motu mpe apesanga mpo jira ndo na mbongo apesanga te, jira ata na 20 $ apesanga te. O motu moko apesanga mbongo mpo naluka na nuire bango te. Biso nyonso tomonaki video na réseaux sociaux. E ngai na page na ngai nalobaka de temps en temps, soki basujet ezali botindeli nga o 70 % namoni ke eza vrai, nakoya kodébattre, tokoya tosolola yango biso nyonso awa ensemble. Nalobaka yango toujours, ata lelo nde naza awa. Soki motu moko aza na sujet moko mosusu oyo ezotungisa, ezala politique, ezala social, ezala nyonso, nakoya kolobela yango. Oyo biso tomoni boye, lobi bolobi ke Apo abela liboma, mais lelo Apo ye moko atindeli nga video moko ya 16 minutes, natia yango na chaîne YouTube na nga Kek TV. Mpo lobi ntango bazwaki ye, omoni azali kocomprendre te, azalaki ya kotelema. Riz eza baboîte de conserve, omoni eza lokola mosuni yango, me banika. Sikoyo moto aza malade, totyaka moto ya diabète akolia riz to akolia moto ya sucre, mpo diabète etambola na tension, akolia sardine, supu ya sardine na mungwa wana. Tolobaka makambo mosusu ekomeli bamama bato, tosala yango na lisano te, parce que peut-être oyebi Chine, elingi osala Chine plaisir ke Chine amona nga na commenter to Ousmane amona nga na commenter en faveur na ye. Non, j'espère que awa baparent bazali, toza na bamama, toza na bapapa. Bato bakufa na baparent na bango, baregretaka baparent na bango. E biso bato ntina bapesi biso grâce ya komona baparent na biso, faut tozwa soin na bango, faut tolengela bango ntango baza na bomoi, mpo toregretter te ke tomonaka bato ebele baregretaka: e mbongo na nga oyo, Nzambe na nga, efalaki papa na nga lia yango, efalaki mama na nga lia yango. Bato baninga bazolela, mais bino kobana na mama moko aza exigente te. Bosombela ata mousse lit médical. Grand prêtre Shina Mbenza, ozosomba blouson oyo Kofi alati, yo olataki yango soki mpe deja na novembre ya 6000 $, mais mama no aa na lit médical te, mpo aza vraiment mokongo. Grand prêtre. Soki omoni kosombela ceinture te awa, awa mpe ceinture yango ekite, ezalaka 25 $. Tindela ye kasi ya poto, oko olingi basimba ata 25 na yo te. Na mikolo ya lelo, est-ce tomona baparent batambola so bangumba mikongo? Bino boyoka soni te mpo na manque ya kiné. Kiné na centre de handicapé eza combien? Eza 10 $ par séance, eza 10 $ par séance, trois personnes na poto. Mpe bomibengi bagrand prêtre, ba bagrand prêtre te na ndenge mabe te. Nakosolo te mama na biso azala awumela, mais nga lelo mama na nga aza fière na nga. E soki un jour Nzambe abengi ye, akozala fière ya kobota ngai na leki na nga mobali. Mais bino te. Nga kutu lelo mpona makambo ya kindoki ya JR naza nango lisusu te. Lelo nazoloba yango, est-ce mwana okoloba na mama na ye boye? Il faut mama mare atosa, soki atosi te akokufa, bakokunda ye na balabala. Bayuma moko boye, so bakundi na balabala, mama ngo akufa nde boye osala matanga minene. Après botya matanga ngo, botya yango wapi matanga yango nani? Avant corps ebima, bovanda wapi? Balouer espace. Avant corps ebima, bavanda kuna. Balouer ka salle. Avant corps ebima, bavanda we o balutumba yemba. Avant corps ebima, bovanda wapi na bablouson yango naki grand prêtre yango? Boza wapi? Boyebi boleli mama to bosepela to bobeta maboko ke ake akende. Bozanga soni, bozanga soni. Nga na place na no nayoka soni. Ntina mpe nayebi tozotinda bato babenga conteneur nini otinda biso ovandi na Lubato, otinda conteneur yango na nini? Boni boye? Okosi mama na yo, longwa mpo mama leki, zonga na mpana bino, na mpana bino na famille. Ngai nazozwela yo ndako mobimba. Mama bino azongi, yebi ke nazongi, mwana ngai azozwela ngai ndako. Oyambaki ye na telefone mpo aza mama na olinga te na makambo na biso oyo moto aya kofilmele nga mama na nga, ata ko quelque soit likambo yango wana. Leo na bofilme mama ya bino nani, sinon te ndenge na filme parce qu'elle était prête. Alo Neneya. Allo. Neneya, naoti lelo ba voice oyo mwana na ngai azoloba ndenge alingaki kaka sacrifie na biloko abanda komona na ndako na ye. Tinda yango awa, tooti yango. Ayebi mwana na ngai bien. Nazotinda ba voice wana, aza likolo ya moto, akita na moto, azotinda na ba voice na ba message oyo azofinga Ousmane na minute oyo aza na kid, aza na ligne, azofinga ye, azorépondre te, azotinda bino ba voice. Alingaka ya kosacrifie nga mwana nga mokolo bongo na mwana lelo kokufela mwana, alingaka abelisa biso liboma to nini? Nga mpe nazokomela yango, répondre nga te. Ye lelo kolala te na famille na biso, tokofinga butu mobimba. Ya tiata nimero na ye, tiata nimero na ye, bato babenga ye. Tia nimero na ye awa na live. Zela mwana nga akita na moto mpe atindela nga nimero na ye ya WhatsApp. Nazotindela yango so aza na tembe, natindela nimero na ye ya Londres na naza na banimero na ye nyonso asala na sasa. Nazotindela yango, ifo asambwa, ifo asambwa. Leki na ye wana mwasi JR ayebi mwana na ngai na bien. Soki otuni ye kaka, yo so osisi émission, benganga na privé, nakobie biso kombo mwana na ngai, otuna JR. JR ayebi ye bien, basolaka mpe na JR. Alinga asacrifie nga mwana nga, aza na liboma. Ye mpe famille ngai ya kokuta mpe bamoto ya Nzambe likolo nango. Yo so mwana mobali bandoli ngai na mwasi, ezalaka boswani lelo, boswani lobi. Ngai nde bokende kokata makambo, nzoka nazomona mobali malamu, nabongisa mwana nga, zo esika nzoka epa ndoki. Nazotindelo ba voice. Merci, Ok, mama. Merci beaucoup. Na Apo na Ousmane na Shina Mbenza, naolongola motu te, mais Apo lokola touche mama te, yango wana nazoboya konini kokotisa ye mpenza mingi, mpo bango nyonso basalela mwa bango eloko te. Toloba nini? Yango bato balingaka bango bota bana mibali te, mais pourtant tomona Didi Kino asalisa famille, aza mwana mobali ye. Toloba nini? Quel buzoba, quelle bassesse! Tielanga susu audio na bato bayoka, po tokomi na biso koma na suka. Shina Mbenza, j'espère audio oyo moko oyebike na kati yango. Kende ntina suka na bacondition oyo eza ebele. Sepeli Kaluji donc oyo azosala na ndenge afungoli je po mare no balimbisi ye te, mare no balimbisi ye te. Makambo eza ebele tosola, mare no alimbisami te. Il faut Kaluji akende ntina suka na bacondition oyo eza na barèglement oyo. Soki akotosa, Nzambe azwa lokumu. Soki akotosa te, imo moto akokufa. So bakunde na leta etala ye, tokodévelopper. Mare aya motu mo aorécupéra, mais soki asali makambo Kaluji alobi. Shina Mbenza, nayebi koyota live parce que yo mo oyebi mokili mobimba oyo obengaki mpona tia baaudio te ya bakombo ya bato, parce que okangi bato ebele ya Bandal bandoki. Ah. Allo? Allô? Oui, allo. Ouais. Allô, bonjour, Neneya. Oui, bonjour. Naza en direct na émission. Ouais. Neneya, bonjour, naza ko se présenter, hein. Okatanga te, nga aza mwasi ya Shina Mbenzarle. Moni makambo lobi ere bobengaki lobi ya Ousmane, hein. Nakotaki yango te, nazolanda bino live très bien. L'heure bobi bosali likambo ya mama, naobenga. So JR aza wana, abanga Nzambe, Neneya. JR aza te. Yo oyebi makambo ya famille te. Te, so ozalaki wana nanga alingaka yoka ngai. Tuna JR combien de fois Chine apesi ye mbongo asala commerce. Chine atuni ye: "JR, olingi osala nini?" Ayebisi Chine deux fois na Tania. So oza na tele te, nazotala baaudio awa, na otinda oyo baaudio ya Tania atineli Chine, aosenga Chine bapardon. Makambo JR aosala, zela nani nga moko na se porte garant na bino, naobenga nani Neneya. Allo? Naoyoka oyo, mais na répondre oyo assume makambo na orépondre. Orépondre ngai te, orépondre ngai te, bon. O assume. Neneya, ntango mosusu yo olobi oya na. Oya oya na bandal. Na 2012, 10 bona baserie wana, na 2010 Chine atindela mama mbongo, tia ayebi mbongo. 3000 dollars. Batalondre bayebi. 3000 dollars. Nakosa te, batalondre mama Balinda yaya lela na kuna balola na mebandi mpona yebisa yo. Mama Balinda Mandulu bayebi lisolo, akina kopesa mbongo, alobi mama moto amema yango ezali Gode Mandulu, moto amema mbongo wana. Mama sala mpona na 2012 balaka conteneur akende Chine. Mama naotangela bakombo avec preuve, c'est à vérifier. Batindi yango, moto amema yango Gode Mandulu, apesa mama. Mama bazwi, balongwe na bandali, bakefutela yango ndako na Yaya. Amengi bandeko. Précise montant ya mbongo yango ezalaki 3000 dollars. Précise montant ya mbongo ezalaki 3000 dollars. Naokendela malema maleme, okataki, naokende malema maleme, otutanga baquestion, ok? Oui, tozoyoka yo, tozoyoka. Na de Chine ayeki, mama akosi mbongo wana, alongolaki kokutela ndako na Tania, ayaka akoyi na Ngiringiri, azongi, abengaki bandeko na 2012. Chine azwi mokanda ya mama ya Linda Mandulu, aduwe yango mpo mema mama na poto. C'est à vérifier, nazwi kutu makambo, c'est à vérifier, naosangelo bakombo. Azwi mokanda ntina kiziki, nazwa mama na Kinshasa, aya poto. Mama aya poto te parce que leki ata ya jia tani azalaki na temi aprotéger mama ya poto te. Ntina azonga ji ezalaka somo na famille, c'est à vérifier, bandai bayebi lisolo wana. Toleki na Chine, akomi kosalisa mama. Chine atindeli mama bamito, junior ayebi yango. Bani tobanga Nzambe te, toloba makambo nani bayebi to bien te. Ji mama tuni, Chine atuni mama: olingi osala nini? Mama alobi oti Chine atindelanga mbongo comme ça, todébrouillaka boyeboye. Chine atindi 3000 dollars, junior azwa 2000 dollars, aya tuna Tania na bango naa na bavota Tania na otindelo yango. Ozolandaka? Tozolanda très très bien. Alors. Oui. Aolanda très bien. Voilà, yes, nene ya junior alia 2000 dollars, azwi 1000 dollars, apesa mama ya vérifier. Nene otangelo bakoma bato po bato lisolo, c'est faux ya faux. Chine atuni junior: olingi osala nini? Junior ono bien, ndenge eza boye, nalingi baluka te lomona te na libanda. Chine abi bien, poto eza kusu, poto eza nde ezala fi te, poto ekomi mwa makasi. Naoforme na bino, nazonga nabengisa Papicho. Ntina oti obengisa grand frère na ye, alanda Papicho Mbenga te na poto, abi yo na otala makambo nyonso bato obengisa noni Papicho. Ntina abengisi Papicho, Papicho aya na poto, abengisi China. Après Chine apesi, abi vie pesaka kaka 400, naluka noni babiloko na osala wa, tout ça comme ça vie. Ale oyebi so Chine atindeli 400 dollars, après Chine aye kobakisela 300 dollars, aye kotinda lisusu 1000 dollars. Ya vérifier, Tania, tuna Tania naa na baposa Tania na otindola yango, tuna mama nga na solola na mama, ozo comprendre? Julien akwei, Tania abenga Chine, abi ye tonton, po bayebi ye na komba ya tonton na biso kuta bongo ye tonton. Julien azwi mbongo nyonso, akwei sango, azosala ambiance na basi ya tonton. Nga mpe nalingi nafunga eloko na ngai tuta, naseka ta na biloko ya makambo. Chine alobi na bavivre, Chine alobi ekosala combien bi te mpo nazwa libaya wana bezosaka ngai 50 mpona tonga place na 500 dollars. Chine azwa mbongo, atindela Tania wana na 2017, 2017, 2018 je crois. Atindeli Tania, Tania alieshi na sidiki, abi inanga bino boosala bondeli, mbongo eza pasi, eza kinde, eza te, mposo ekomi na problème. Na 2019 Chine atindeli mama 1000 dollars, juillet alisi juillet 500 zaka luka tochangeaka mpo bozangaka ba 10 dollars te. Mama yaka na ndako, tout ça bosalaka te, nga na korenforce bino, nasisa makambo ya Papicho na obimisa oyo na Kongo. Juillet azwi mbongo wana, 1000 dollars wana, ali yango. Naolando très bien. Chine, problème ezopasi ndeni Chine bango no bazalaki na baconflit ya na famille, parce que salonge bayebi. Baproblème mo makambo mosusu naloba te, oyo eza makambo ya famille. Te, naza nango nyonso na baaudio, naza nango nyonso. Parce na wana babongo ta mosusu na secret. Naza na nga nango nyonso, naza nango nyonso, naza nango nyonso. Abongo na secret na explique. Nalobi ya moto aza zela, omoni audio oyo oza mobali na yo wana, nkombo na mwana ya Saksa Cool. Après, dernièrement awa, yo sage hier, mama auti obela tina tikela hier, tina azangi hier, abi hier yo pourquoi ozaka kolanda bato, oza kolanda kaka tusa na nsima bato wana, azolinga yo ozala responsable, parce que pote ezosi ndenge ezalaki te. Nazolinga nakomisa yo mobali, naforme yo, ata lelo soko ye poto, ozala responsable. Kolanda bato na nsima, tina azangela ye hier, ayebisi na tangelaka heure nyonso likambo wana, bayokanaka te, ntina mpona makambo ya kolandaka bato na nsima, ozolanda ntina na 2017, ya 2018, papa Bashina, po junior na Tina babotama mama moko papa moko te. Boyebi papa Bashina akufi, papa Mbenza ye okufa na 2018. Bashina batololi mama, bakendaki matanga, tusa boye. Na 2019, papa na junior akufi, abengaki na Chine, atindelaki ya $300. Patrick Bandeza ayebi yango, junior abombaki na junior esapete, junior afina likambo wana, Chine atindelaka ye mbongo, junior abomba boye. Ka papa na junior auti okufa na Bandal, Chine atindela ye $300, abi apo terme ta mosusu bakolanda yo, biso osomela bango ata mwa bière kuta. Junior alia mbongo ata yango te, amema bato te. Junior akanga mpoza, bandi kobenga Chine, atindela ye $300 te, avérifie tuna Tania na brandeke, junior asuka Tania ete Chine aye kosilika, junior abloqué, junior abloqué ye. Problème c'est parce que la famille mwa badésordre ezalaka kaka, bayaya koyokana te. Ousmane bazalaki na baproblème na mama wana, makambo wana ezalaki avant wana koto na libala. Naza, je suis réservé, nayebi yango, nakoyeba te, je suis réservé. Madame, tozwi vraiment temps ya koyoka yo très bien, mais meka mpe kokoexpliquer biso mpona ka ya kindoki sikoyo ya mama na audio touti olanda. Omoni, mpona junior, junior ayebi makambo oyo. Na 1998, junior bakanga ye kindoki, ayebi yango. Wana wapi? Makambo ya famille, mama ngai nde bokopargne ngai makambo ya kindoki. Sikoyo kindoki ya mama, explique biso kindoki ya mama euti kote nini? Ye moko aloba ayibaka apo porte-monnaie ya parti ya poto ye mama. Wana 1998. Toke malembe, madame, bato bazolanda biso tellement ebele. Wana na année nini ayibaka porte-monnaie ya? Wana ezalaki na 98, na belaki. Na 98, JR azalaki na age nini? Bapolisi na ye koya poto, yoka. Balongoli ye, ntina ye koya poto, ntina ye na dalongoli po ntina na 2001, batiki wana. Sikoyo baOusmane, makambo ekomi kokita, bamama balongo, parce que baOusmane balongolaka bachine nyonso to balongaka kovanda na lupaki, bazolaka bango ndako monene, bango lipoto kovanda na basite, ozo comprendre? Oui. Bapese komokita na Londres, bango bakomi kozwa pese, bakoki lisusu te. Mama na bajiar balongwe, bazongi Lubaki, balobi baperekule ntina ye koya poto, makambo ekoti tuta. Bon, wana oloba te parce que je suis Bon, wana oexpliquer biso ya JR, meka koexpliquer biso sikoyo ya mama, kindoki ya mama, explique biso na kindoki ya mama. Makambo ya mama, makambo ya mama en tant que ma belle-mère, ma belle-mère nde nazoloba. Ce qui concerne le frère, bakosolola makambo eza makambo ya famille, ya de problème ekoyi, bakobongisela bango déjà makambo ya famille, bazobongisa déjà, ezokende yango déjà, bazobongisa eza makambo ya famille. Bon, mama, tokati yo te. Ya mama oboyi kokota, mais ya JR, semeki na yo oyo azali petit frère ya mobali na yo, okoti yango. Non, nalobi ya mama, nazokota ya mama, parce que mama akoti ke mama basundola ye, nayaki na éclaircir nde mwa likambo yango nde po moi je suis là. Bon, toke malembe, tozwa conclusion mpo bato bazotala biso ebele. Toza na bapreuve, baaudio ezali awa. Ba audio eza awa oyo Shina Mbenza azoloba. Nayebi te en tant que mwana mwasi, en tant que mama pena oyo makambo ezoleka na mama ya baninga, tia ye lokola mama na yo, reaction nini ngai ezala nini? Yaya, moi je condamne tout ça. Je suis moi, nayebi yo, moi je condamne tout ça. Et puis nga nalobaki démarche, basalaki démarche mabe. Nga naza motu na banga Nzambe, nazoba voir parce qu'il y a beaucoup de gens qui me connaissent. Na banga Nzambe, nazoloba makambo, nasilisa kongo heure moko ozongaki nalobi, nakoloba te parce que madame azali, moi je n'aime pas de bêtises. Moi je n'aime pas de bêtises. Soki nazoyoka makambo oyo nasilisa makasi, moi je n'aime pas du tout de bêtises. Mais le problème nazali kaka intervenir parce que mpona mama balobi basundola mama. Voilà, nayebi te appel euti okata, nakozongisa voice, nayebi te nene ya kelokelo si ya kobakisa ezali. Madame, na préféré obenga nga après émission parce que ntango ozoloba nga moko audio oyo oza na mobali no nayebi ke boza ensemble, audio oyo nazotia oyo yo moko oyebi ke eza molai, mobali no ayebi motu nini atindaki audio, mobali no atikaki kotinda mama mbongo te, atindaki mama no 3000 $, mama na ye, mais boza na libala. Yo omoni nde osali mama ya bachina Mbenza calcul, okokosalela oyo otindela mama no, atindela mama 3000 $. Jr ye moko alobaki yango. Oza mwasi na ndako ya libala, oyebi lubaki wana. Est-ce mama ba JR, mama ba Shina Mbenza, Oui, allô? Mama ba Ousmane Kaluji, mama ya ba Apo soki Firenze, akovanda na eta wana? Allô? Allo? Oui, okoloba makasi s'il vous plaît. Oui, oloba mwa makasi s'il vous plaît. Angèle. Oui. Ndeko Ingrid. Oh. Oyebi biso to tosala bondala nini ya oyo fi ya na kongo aoloba makambo wana na regrete parce que amwasi ya libala akokotama bafami ya bato te, po biso tokoli na jr totika koyoka jr kindoki te. Totikala koyoke na makambo ya kindoki te. Ye mwasi ya libala ofongola mbanga na ye so ezalaki mama na ye, kasi oyo sila mbende soki sila lifuati apesaka ya lia oyo ye atinda na famille na ye, kasi ye babeta so bakangi mama na ye ndoki, bongo nde bakangi mama na ndoki po ye yango asepela nango. Biso toyoka jiro na mambo kindoki te. Bakisi na bango na Londres baokenda kosimbaka na baretour na babakata mpona po ndoki, mpo moto asala mabe fotaka congolais. Ntango okoyiba mbongo ya mundu, osatendre na nini? Ntango okokota na banke mpo yiba mbongo ya mundu, osatendre na nini? Mpo moto asala mabe fotaka zaïrois aboni boyeko, boni boyeko, mpo tokanga ndoki tokoni babiso tosala like Edward. Toyoka jiro na kindoki te, toyoka te. Ata kutu soki aza ndoki, est-ce mpo bafilme yango mpe barégler entre eux, c'est pas le problème. Omoni komillion jusqu'à ce point biso tuba ya Bandal ko bisanza po tozongiselaki bango, bazwa bisanza na bango, bango basilisa yango. Omoni bisoba mpe boye oleka bafola siatakata fia eza mama aboti ye, mama amemi bana na 9 mois, baloba mpe nini ke ye sina se de fioto manene esilisa bato bando okipe na ye, il faut asala bazongisa boye bana malédiction no boyeba te. Mama ata aza ndoki, ata aza kizengi, banéglige parent te. 9 mois na libumba otuna biso mama oyo, mama na mokolo bo basalaki acte babi oyo mama na bandeko réveil na ye, baza maudit, baza maudit. Mama ata aza ndoki, atikala mama. Mama ata aza kizengi, atikala toujours mama. Banéglige mama te, banéglige mama te, eza erreur grave basali oyo mokili mobimba bamoni. Mama na ata aza kizengi, il faut protéger mama na yo. Boniko, merci yaya. Ok, merci. Na ngai naloba na mwasi Ashina Mbenza. Ah, appel mosusu ekoti. Na makambo ebele oloba. Allo? Non, to permettre ata moi trois appels comme ça bongo. Allo? Allô? Oui, bonjour. Ouais. Oui. Allô? Oui, toyoka yo. Nga nalingi naloba na mwasi ya China. Ayebisa mobali na ye afuta nyongo oyo atika odefa na Luanda. Boyoka nga? Oui, très bien. Yebisa mwasi China mbe. Okiti to babengaki appel normal okati na Luanda. Ouais. Yebisa ye bongo, j'espère azoyoka nga. Yebisa ye mbongo camarade na biso kaka kodefa na Luanda, azongisa, mpo malédiction wana ezolanda ye. Eza mama te, eza bambongo oyo bango bazwaka wana. Ok, merci beaucoup. Azongisa mbongo wana, evalaka 400 $ oyo atika kodefa na Luanda. Ok, madame Mbenza, mama osaleli maa bokilo na o calcul. Est ce que calcul yango osaleli maa bokilo no, okoki kosalela yango mama na yo? Yaya, otangi bamontant nyonso mobali no apesa mama na ye, eh. Allo, oui, allo. Allo, masa. Oui. Naza vraiment na mposa na intervenir masolo oyo, s'il te plaît. Soki moyen ezali, bokata na ofi wana, nasolola makambo eza très important. Oui, toza na yo, tozolanda yo, bato tu bazolanda yo. Ya, en tout cas masolo nyonso tozoyoka, nazolanda bino na nini ya sikoyo, c'est vraiment regrettable. Biso tokoyi na bashina Mbenza wana na bandali na bagiere wana, bango babeta masolo ya lubaki. Me ngai nazongisa bango na lac Edouard. Donc biso toyebani bien, tokoli na bango, toyebi bango bien. Donc nakoyeba na famille wana, seule carte batikali yango ya bien, seul espoir ya famille wana kosunga bango plus tard, c'est JR. Bango tu wana baza ya kobeba, baza ya kobeba makasi, kobanda na bapo Mbenza wana, bavion na basumani, bamito ebeba kala. Kozonga kini na ntango wana, naobeta bino lisolo, bapapicho na bashina deja bato ya buzoba makasi. Chine akoloba ya mama bango mabe te. Chine araisonne bata oyo Christian Lema azolala ye na nsima nano na Grand Hotel viva na mosiki euti poto mpo na jean, mpo na bot. Christian Lema alalalala ye na nsima na bafela, eh? Est ce que azoyeba makambo wana? Mama aboti yo, mama aboti yo. Bango batambusi mama wana na bandako nyonso ya bandali. Bana wana misato wana bana na poto, soki kati wana poto, baincapable même ya kofuta mama bango ndako ya bien na condition ya bandali par rapport ya bakombo bango bazwa, eh? Biloko ya boye boko expose na télévision, totala yango. Boyebi niveau etouche ba biso, toyebi famille wana bien. JR, c'est notre ami, toyebi JR na babêtise wana te. Soki bango bakozala sauver un jour na vie, ozala grâce à JR, po batikali na carte moko. JR aza jonquière ya famille wana. Bango tu baza pourri, Papicho drogueur, Chine ameli, asali ba showbiz na Kisasa, balali na basalema likolo ya bajean, babote, bapantalon, batan wana, bavie wana déjà bato bamange na niveau ya Londres, basali eloko te. Nalandi, donc nalandi te wana mosusu azobeta masolo pa midake. Ngai aza mapango na moflei, donc je crois que baza bandako na bandenge ya ndoto. Na réalité boye eloko eza te. Chine azocouvrir ke natekaki bilamba mpona asomba pale. Chine asombi bilamba na mbongo, asombi pale na mbongo ya bilamba te. Balalilali ye na vino yango wana. Aza moto ya nsima, atekisi nsima nde asomi ndako. Bakoregretter na mwana mwasi wana babêtises aza koloba, azofinga mama bokilo na ye to azofinga beau frère na ye. Asi aza mpena mwasi ya libala ya solo, ou soit mosusu basalaka business wana Chine, esika baolalela baningani basi, Chine mpe baolalela baningani mibali. Eza mawa to bakokende na JR bongo te, bakosambwisa mare bongo te. Mama yo moko okende otinda basukola ye elongi na mai, basukola ye makolo, asukola maboko, ebaki nango na JR na hôpital, mpo bolia JR lokola boza mama moko papa moko te. Donc alo bolingaki baétouffe kaka po JR alataka kombo na wana Mbenza. Souci wana ya kombo wana tozobomisa bango mpe ntango mosusu. Bango 4 wana baza bambenza. JR na oyo ani JR baza bambenza te. Ozomona, ntango azoyoka voix, ayebi ke oyo eza masa na ye. Ntango nazoyoka JR, ayebi na bashina wana, bayebi ke bayebi voix ezoloba. Et tout le vieux Bandal aza dessus na comportement na bango na niveau Europe. Makambo bazosala wana eza mpasi mingi. Bango babata molili, bakozika vi bameni wana, bakozika, bakotika na eloko te mpe bana eloko te. Eza mpasi 33 na kati. Merci. Ok, merci beaucoup. Oh, ma chérie, ma belle, naza contre mobali na yo te, mais nakoyebisa yo, oza mama yamba. Nayebi te so oboti na bana mibali na bana basi. Allo. Ya basalela mama calcul te. Bonjour. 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 Bonjour, tozoyoka yo. Kombo nani? Boni nene na biso, boni? Bien, chérie. Nga na ngai natuna nanu, mwasi soki mwasi Mbenza. Ya China Mbenza. Soki sina mama, oza moteya mabe. Mwasi so aye na libala, yaka kosangisa, yaka kokabula te. Oye mpenza fale ye mo mobali akopesa explication ya calcul ya mbongo. Yo mwasi babali. Oye kopesa kalikili ya mbongo mama na yo mpe azala sikoyo mama na yo ndenge mama na batikaki ye na liputa na tolo babimisi ye yo mpena mama na yo okolinga yango basala ye bongo ozoya mpo ozosala kalikili na famille ya bato bongo famille na oyo baliaka tilo baliaka combien hein? Mama ata aza ndoki soki soit disant azalaki aza ndoki ndoki yango atiki bino bokoli bakomi batata mibimba lelo nde akomi ndoki. Mpe ndoki yango Mais soki aza ndoki kaka ndenge kaka aza ndoki omoni JR so ozoyoka nga ko so oza mpena ndoki lia bango mpo ndenge aza so aza ndoki oyo bosali ye aolia bino ta ofrene bino lisusu parce que bosambwisi ye alinga ti bosambwisa ye so aza ndoki. Mama penza aboti yo ndeko mwasi koleka esu te koya te s'il te plait koya te osali soni parce que oza nao mama sikoyo yo ndenge oza na oza na ndaka libala oboti okomi na age ya mama wana pasi oyo oyo omoneli bana na yo ndenge oza bana na baa mike bana na sikoyo bakoli sikoyo basala yo ndenge mobali na yo tosala mama wana zonga sikoyo na yo nde oza mama Bana oyo nde tobokola na poto na pasi sikoyo mwana akoli azongisela oyo mobali na azongiseli mbokilo na yo zala mutu ko mama koleka te koya kosala su kalikili te bino batalono toyebi bino bosimbaka bakisi so kisi ezosimba te nene nayebi so nini omoni jie afosambela mingi nzambe alingi yo baluki baluki baboma bakoki te baye mpena ya mamona misu boye fo kumisa nzambe babili eloko nyonso na biso na vie ezaka hasard te. Zela nalingi natuna mpo na ezaka hasard. Ya pardon nalingi natuna na tweet Shina na akende ya poto te na akutani na mwasi oyo te sikoyo Shina Mbenza moto ayebisi mwasi na ye ke ndeko na ye ya mobali bakangaka ye ndoki na 98 Shina ezalaki na occasion nini? Ka ndoki wana botindela ye bambongo oyo po alia ya na sens te. Ya nene sikoyo ndoki yango ndoki yango sikoyo yo mpenza oye kopesa explication na ane wana yo ozalaka te batindi oyo oyo opesa explication mama koya esu te ko ah tika ko koya te zala na place ya bomama eh zala na place ya bomama ngai naozonga ka na yo parce que oza mama oboti sikoyo tala mpasi oyo tomonela bana poto sikoyo mwana akoli lolaka yango ndoki. Koya lisusu te, koya te. Aya te kaka yamba na oyo. Allo? Oui. Kota kati. Oui, loba mwa makasi s'il vous plaît. Allo? Allo? Oui, allo? Oui, toyoka yo. Eh, nazongi lisusu neneya. Nazongi lisusu omoni bango nde baza wana eh, makambo bazoloba wana eh, eya nango na sens te. Eza nango na sens te. Parce que bango nde baza na bakeno kozonga ba mbongo ya bato ti lelo bango bayibaka ba chèque na Londres toyebi bango minene. Miyibi minene toyebi wa bandali mobimba esi toyeba miyibi apasa ya lelo mpe nde nde na kati ya naobenga mpe jena baji alonga na kombo wana alongolaki yango depuis lobi malédiction alongola ngo nanu oyo kota ye mpe mwaka na nini batindaki mama mbongo azwa ndako bapesaka mama condition que il faut abengana bajuye bajuye baa bandoki soki abengani bango après bango bakozwa mama en charge bakati toyebi makambo te mpo tokipa mamu na bango te Tokanga bango te, toyebi makambo nyonso tu, mais ele esali biso pasi, bakoki koloba na bango nyonso babanda na bango kosala liboso tanda kokila yango te, mpo etala ye mpe biso te, mais ele esali biso pasi, bakoki ko publier moninga, bakoki ko humilier moto ti na ti na niveau wana te, ti niveau wana te. Baloba te ke biso mama tobanda ko s'occuper na mama, so obengani ba JR après biso tobandi ko na mbongo moyibi, na mbongo moyibi na ba na ba masque na ensemble Mosala te soki ya 1999 nalinga yombe mama omoni ndenge abebisi mama yanga omoni ndenge abebisa bina tembela ye soki wapi mwa mobali oyo tala neneya bango bamona okabwe me bayebi oyo bakotisi kati ya bato te. Fa machine ya lifuati wana bomona mambo tosala bango. Ah, ok, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci. Opesa biso numéro, tia numéro, tia numéro. Mama, ma bokilo. Mwasi asangisaka, mwasi akabola te. Mobali na okoki kozala oh, po yo eloko olingi oyebisa nga wana. Ngai naza na audio oyo. Shina Mbenza alobi nga nakopesa mbongo te, basolola na Kaluji, Kaluji nde apesa mbongo. So ozalaki mwasi malamu, mama na nga azala confidente na yo. Bango ba ndobenga kanani belle-sœur ya JR wana. Ouais. Vraiment mwasi ya libala se comportaka bongo te. Oyebisi biso ke outi okuta libele libala ya ma longtemps. Mais ma famille bato oyebi yango koleka dictionnaire la rousse. Maman, mwasi ya libala se comportaka bongo te. Mwasi ya libala apporta pe na kati ya famille na famille ya mobali. JR, so oza ndoki, lia bango kokela bango mawa te. Si réellement oza ndoki, lia bango makasi, kokela bango ata mawa te. Alamuka so alamuki atia désordre, donc tokoka kotourne bien te. Voilà, mais mwana amemi ye mpo alala mpo le temps tosilisa. Nayebi te nene ya kelekelo par rapport à réaction ya bokilo, nayebi te tobenge bokilo to seme belle fille, soki belle fille. Yaya, biso na tokoti na ndaka mabala te, mais toza na bandeko oyo babala. Mwasi asangisaka yamba na yo, mwasi asangisaka okosela mabokilo nokaki te ya mbongo azosali calcul yango ekoki ata 5000 $. Allo. Oui, bonsoir. Bonsoir. Nalingi na intervenir mpona makambo ya JR. Lobi nalandaki direct ya lobi, lelo mpe nazolanda. Me nga nauti olanda nini mo batie ndeko oyo balobi abeli liboma na Londres wana. Bauti kotia yango na les news de star. Ye moko azotémoigne aza liboma te. Alobi ayebi makambo depuis lobi. Sikoyo bongo ye ndeko wana ake kokanga JR ndoki no na ndeni. Pe kopo wana batiaka yango mpona bamiyibi. Kopo wana bakoma otia yango su mpona bandoki. En plus mwasi wana oyo azo intervenir mpona mobali na ye aza mwasi mabe, aza mwasi mabe makasi. Ayebi mpasi ya 9 mois ndenge ezalaka. Nga nazopesa bino exemple na nga moko, nazalaki na zemi, na pika crise na zemi, nalinga nakufa, naza na zemi na nga ya mapasa. Ye ayebi mpasi ya 9 mois ndenge mama na azoyoka, soki azomona ndenge baridiculize ye bongo, ye ayebi mpasi oyo mama na azoyoka. En plus ozozwa ta ya kosalela mama na calcul. Mama aza mwasi mabe, aza mwasi mabe. Kosokipe na ye na bambango akima na Tanto, s'il vous plaît, benga na numéro eza ko afficher na page awa. Oui, mama koloba. Ya, siko soki mama na calcule, acalcule bapasi wana nyonso, ye mwasi na kokoka. Ou bien soki mama na lobi mabe, ndenge bango bazokanga mama na ndoki. Soki mama na lobi mabe, oyebi ke mabe ane kozwa bango. Oui. Mabe ane kozwa bango. Mwasi aprotegeaka famille, mwasi akonseyaka mobali. Ye siko azodefendre mobali, mais na ndenge na sens ya mabe. Azodefendre yango na sens ya mabe. Soki odefendre mobali no, mais okoki koya bongo ti, akoki kobenga bino même na privé ndenge bozosala ba émission boye, asololi na bino na ndenge ya privé ke te makambo wana eza boye boye boye, na ba vérité oyo azoloba, soki eza vérité oyo azoloba na phone wana. Aza mwasi mabe. Aza mwasi mabe, akoki osala ba calcul wana te. Mama ata aza ndoki, ata aza kizengi, ata aza ndenge, aza mama. Ye aloba, amonaka ke bakangi mama na bango ndoki, ye mwasi wana azoloba wana. Te, toka Pe ba- mobali ye yango aza asaleli biso, zoba. non, asaleli biso ba calcul oyo, soki peshi na mbenza apesa mama ya bango depuis akenda poto na 2001 ti siko. Siko azonga asalela biso ba calcul oyo ye banda balingana na shi na mbenza combien apesa mama ya bango. Mais ata soki asali yo mama asali calcul wana, eza pe ya na sens te. Yango kasi na bi eza Ya na na sens sens te. Parce que okosalela parent no calcul te. Totie kaka boye, nga naosala émission. Zela naosala émission. Mais na na mwana na maboko. Boyebisaka mwana nga lobi ata apesi nga 5000 $. Maboko ekoma osala nga pasi. Mwana nga aza poids. Mais ye, na memi ye pendant déjà oh, ba 30 minutes naza na ye kaka na maboko parce que so na to alamuki akodéranger. Akozongisa yango te. Mpo naosala yango avec amour. Naoba ye te. Oui. Mais peut-être ye kopesa mama na yo, oja, ah, mama balekisi. Mais nga nde na memi ye boye, nazoba ye te. Te, bana tozala ba reconnaissante ko, na ba reconnaissant. S'il vous plaît. Biso Allô? tozala ba parents na bomoi, tolengela bango. Oui, Ouais. oui. Ça va bien. Oui, vraiment, vraiment. Loba mwa makasi mama, s'il vous plaît. Moko. Mwa mwasi wana aza ndoki, aza ndoki, aza ndoki. Ndenge tozobota bana ba pasi boye, bobota bana ba pasi mama boye. Mwana Soki. koli. Mwana Ye. koli akozwa mwasi oka mwasi. Loba makasi, loba makasi. Loba mwa makasi maman s'il vous plaît. Koto ozoyamba moto mosusu baappel trop saturé. Allo? Allo? Oui, allo. Allo papa. Oui, allo, tozoyoka yo. Oui. Oui, nayoka yo yaya. Ya. Nazongeli pour la deuxième fois, nauti kozwa appel ya bana mikili nyonso ya bandalo baza na niveau ya Paris. Donc bato oyo bashina mbenza papicho baza bato fo babetama na niveau ya mikili. Fo beta nao bango, babeta bango makasi, shina mbenza sai yuma. Papicho abelaka liboma na kini. Nana na osunga Papicho. JR te, Papicho abela liboma na kini kala biso toyebi masolo ya Papicho moto ebougeaka likolo ya ba plan. Nana na osunga ye JR te. Neneya, topesi yo charge oyo, sala SOS mpo na mère. Loyela bana kini, bana mikili, bato nyonso bana Schengen, ba aider mère, tozwela mère palais, mère abana na condition ya bien mpo bawana ba bayuma bakosala makambo wana te. Totika makambo ya mère ya bashina na maboko ya bana kini na bana mikili. Tokangisela mère la, mère abana na JR na ba condition ya bien. Papa, bana poto basunga. Ndaku eza peut-être garantie ekokangama eza peut-être compliqué parce que na fin du mois nga na elo ya liboso basombela mama ata mousse médicale, omoni lit médical, parce que mama aza na problème ya mokongo, nayebi te so omoni ye mikolo. Nayebi. Ouais, donc fo alalaka na balit médical oyo ya makasi wana parce que edressaka ye mokongo. Dede ataka eloko nanu oyo kaka ya moyena quelque chose mpona mpo Ousmane atindi Rio sardi na loso, moto ya batension ya maladi ya badiabète déjà biloko wana. Biloko ya mungu apa moto ya tension bangi baboma ye. Donc eza mpasi mpo na mitie nga naboti mwa mobali, me nayebi ke ba mibali nyonso baza na comportement wana te, parce que Didi Kindo nasalisa libota na ye mobimba aza mwa mobali. Mais topriaka mingi surtout mpona basi ya bana na biso to basi ya bandeko na biso, parce que mobali akozala comportement so azwaki mwasi ya malamu azozongisa ye, po calcul oyo asaleli mama ya bashina akosalela yango mama na ye te. Efo oyebaka ntango mama na obokola bana na ye na zemi, mpasi ya zemi, yo ozalaka te yaya. Mama na akoki kosala calcul te, mais yo osaleli ye calcul, e calcul osali ekomi ata 7000 $ te. Jiere andimaki yango ke bopesaka 3000 $, alobaki yango ye moko lobi. E mama, condition mama na avandaka yeke mama bana nde bagrand prêtre eza nango condition te ya mama nalala na salon, mama bokilo nalala na salon. Mama akendaki kozwa studio, ndako oyo azokumisa, akendaki azwaki ndako na Tania, azwaki studio. JR atikalaki na lopango ya famille, ake na mwana ye ya mwasi, c'est tout à fait normal. Tania aza mwana moke, mama bango akaki kotika ye te. Mwa kobenga kobaluta bien commerce yango olelaka wana, ofutelaka ndako wana na budget daya ya 3000 $, mpo daya studio toa totie 100 $, garantie 10 mois plus 1 mois commissionnaire, esali déjà 1100. Tobanda sikoyo calcul. Otikali na 1900. Aolela wana, aofutela ndako wana yaya, même si mama nakweyaki ya boyebi te ke bamama na kimokolo bakomaka trop capricieuse. Oexplike biso bien, JR ayibaki porte monnaie. Bale azwa mosapi na ye atya mobali ne na nsima, okomprendre ke bango bayeba banzele, bango bayeba baya na de nzele na palais ye na Chine, baya de momi na palais. Tuna so babota deja na Chine, baza de momi. Donc eza babétise moko boye, nayebi te soki balingi baleka mare wana na JR mpo bango banginda bango 4 wana bambenza eyosimba te. Baza bamama na bayuma eka bana mikili ya bandalobeta bango. Alata nkombo ya mbenza, baya na ye 4 ba bambenza. Soki bato babenga babengaka famille mbenza, soki bato babenga JR mpe mbenza, ifakaki alobaka nini ke te ngai na papa mosusu mpona ata par respect ya mama na ye akoloba ngo te. Bayaya bayane kaka ya bambenza na bakolaki eye mama aboti, aboyani na mobali, aboti na mobali mosusu, mpe mobali bavandi te. Sikoyo efaki alobaka nini te? Nga bobenganga mbenza te, nga mama abotanga na papa mosusu. Ata bino moko. Mpo bolingi bomona lokola alataki nkombo na bino lokola ekomi lokola nkombo bino bambenza boza boa eloko te mama nolala na salon. Mama noza na lit médical oyo eza soki 250 dollars na mpo bozomba bino ya poto te, totyaka oyo ya complaste. So azangi musi seke aza na mbetu te, mabaya mbetu eza te. Wana baza bayuma pampamba wana. Ye naomeka banwa na otema na kwala kedo wana, totemi ye masolo ebele ebele. Mais mare aotoka, azolambela bango mwa fufu, mwa nini, mwa ndunda balia. Ano contribue combien? Série wana ye. C'est ça. Azoyeba wana te e aotema, azokwanza lokola tokoto wana, baoflashe mwana bapapicho, azokwanza kwanza toute la journée boye. Adi so azongi na palais, akuta fufu. Azoyeba makambo wana, apesi bato kanda makasi. Azoyeba babêtises wana. Bato basutukela yo to nini? China oza liboma. Mama ya bino osalike oyesa bato ke leta so akufi, leta ozoya en charge. Est ce que mwana akoyebisa mama ne bongo? Mwana akoyebisa mama ne bongo? Yamba kuna wana. Mwana akoyebisa mama ne bongo ke soki akufi, soki alandi mibeko te? Alo? Oui, nene, natindeli bino nimero na ye, ndoki wana. Tinda yango, tia, koma yango na commentaire. Koma yango na commentaire, okomi Ousmane, okomi numero. Nga te, natindi numero, tala na WhatsApp na sikoyo. Ok, pas de problème. Nalobi boye. Kaluji. Atindi numero ya Kaluji. Na voice mo. Yaya, toza na biso na posa te toyeba soki mama bino aza ndoki ou pas. Mpe China, yo moto oyebisa mwasi noki mama bino na leki no bazala bandoki. Ya babomba basecret ya famille ko, ata na libala baloba te bosoto famille nao bomoko boswana ya boswana bando okenda ye mwasi na liboso. Allô, bonsoir. Bonsoir. En fait, que... Attends, j'arrive, je suis au téléphone. Attends. En fait, que nalingaki na vraiment naloba te, mais la fille oyo à Londres, moi si soki ya soi-disant, elle m'a énervé beaucoup. Comment se fait-il? Allô? Oui, allô, tozoyoka yo très bien. Mama oyo aboti mwana na ye, abanda depuis 9 mois na libumu, alesi ye, akolisi ye. Lelo mpo aza na poto ale, la fille, elle prend de courage ya kopasser, ya kotanga bacalculs ya mbongo batinda. Mais asalela biso mpe bilan banda grossesse jusqu'au jour ti ye garçon wana ake poto. Mais arrête, la fille, elle est malade. Je crois que kisi oyo mobali na ye aye koluka JR na Congo, la fille aussi, elle est la concernant, baosala yango ensemble. Arrête, boyebisa ye tika leka te, parce que turo nde tobanda ofinga ye, biso toluka adresse nde tobanda ofinga la fille. Merci, merci vraiment, merci. Nalobi tokomokenda biso tosalika na ba 10 minutes. Bobenga numero oyo eza na oyo tozotia sikoyo na page, parce que numero na ngai yango tozosalela direct. So bobengi, ekata. So bobengi, ekokata. Yaya, toa bamama biso baoyo baparent na biso bana bomoi, toza fier na bango. Allo, oui, allô. Allô, bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Mama, ina contribue na nga na moke ya koloba, na mingi ya koloba te. Loba, yaya. Aloba, omoni mwana mwasi wana, omoni basi oyo bakota makambo ya famille ya bato, omona ye mo moto aloka mobali, omona ye mo mpe na famille na ye baza na kindoki makasi. Oyebi kindoki ezalaka ebalukaka. Omona ezoya na côté na bino, nzo eza côté na bino te, eza côté na biso quelque part. Comment yo mwasi ozala courage ya kota makambo ya famille ya bato? Oyebi ke elekelika oyo ozwa to mpe telefone obengi. Et puis naloba su, biso nyonso toza bana Bandal. Bandali makambo oyo ezalaka boye te. Bandal ezalaka makambo te, makambo oyo ezalaka Masina, Kingasani, Njili. Bandali makambo oyo ezalaka te, bandoki oyo bandali tozala makambo oyo te. Esopi bino bana Bandali, bobetelaka tolo. Ekoso mama, omoni eza boye, esopi biso ata moke te. Bosopani na pour le moment. Biso omoni bana, et puis boti kofinga biso bana Londres. Mama, Londres nyonso basimbaka kisi te. Bango moko nde bakende kosimba kisi yango, nde bakosisa yango bango moko. Bato baya kala, bato nyonso baya poto na 1989, 86, bakufa mputu mito. Bavie wana esalaka te, bondimelanga, mitu na bango esalaka te. Natiki bino na mwana mwasi oyo mpenza. So mpenza mobali na azalaki normal efa aboyeka ata lelo. Natiki bino mama. Merci beaucoup, merci, merci madame. Nayebi te totikali na quelque appel hein, po tomona déjà vers la fin. Bozobala bande Angèle Dindanda bazongiseli bango bisanza na bango babandali na maloba. Toza na besoin baremarque moko ya bien, puis bato bazotala biso bohésitaka te soki Sina Mbenza, tosengela mama ya bino sikoyo mbongo ya kolia, tokomi sikoyo na etape ya kosengela mama ya Shina Mbenza SOS mpo mwasi no asala esu calcul te. E Nzambe. Oyo aza na mbisa kokauka mpo tomona biso mbongo, mais courant ya lubaki ekoma mpasi mpe congélateur eza te mpo bashina Mbenza oyo aza na mbisa kokauka mbala langa boke kotikela mama Ashina Mbenza na mama Ousmane Kaluji. Naotya apo te parce que apo ye moko alobi ke ye aza na problème na mama ya bango te, ye mikolo aza na babese omoni. Tozosengela mama Ashina Mbenza, grand prêtre, yo oza blouson ya 6000 oyo Kofi oyo tolata, yo olataki yango avant Kofi osomba elamba ya catalogue. Yaya asengi kaka mousse kasi te, balonga orthopédique. Lit médical, hein? Orthopédique na français. Soki mpe nakolobi mabe, yamba te. Soki nalobi mabe te, yango wana lit médical. So na Mbenza, tosengela mama ya bino. Allo. Nazongi lisusu naye na répondre mwana mwasi alaki sampala wana. Ye azocontrole mama mobali na ye ke batinda bambongo combien, autant bafuta ndako, basala nini. Depuis ye mobali na bandaka kocimola ye, asa botele bana combien, ti akomisi mobali ne ménopause, akomi lesbien. Bango nyonso balesbien, osaki lesbien. Ese asa konte mbongo ya mobali oyo apesa na famille na ye, ou bien ye moko baza bandoki na famille ya mwasi, bazobalusa yango elongi ya mibali ya famille ya mibali, mpo bandoki mpe bakoma balusa elongi ti azwi ndeko nde moko ya mobali aza ne ndoki, abalusa sikoyo elongi ya jr, mpo mobali namonaka famille na bango nde ndoki, nzoka famille ya mwasi nde bandoki, tufi na bango, balibolo na bamama na bango. Bye. Bo excuse biso bato bazolanda biso, vraiment boyebi muna mutu aza na ndenge akendaka na makambo ya donc bato baza tellement monté. Mpo eza mpona mama. Ngai nasengeli ye baexcuse. Nakosenga te, eza mpona mama. Donc to comprendre bato mpe baza vraiment énervé. Shina Mbenza. To Shina Mbenza, yo ovanda boyebisi mwasi noki mama na nga azalaka ndoki, oyebi te chéri, mama na nga azalaka ndoki, oyebi te. Boso bokabwani sikoyo na mwasi yango. Na mwasi ososolo mabe, Angel Dindanda yesa Ingrid aleka tikela mama atambisaka. Oleki no bakangaka ye ndoki na soki 1900 combien, ah. Oh. Yaya madame okosa ozo nani ya ndoki, ye mpe Shina de ndoki, tia bango voice. O voice ya nani? Ndenge osambwe. Fille wana tindi oyo nani apesaka mwana ebage. Te, wana oko toyoki yango bien, tomaîtrise non te. Tiaka oyo Shina Mbenza olobela mama. Shina Mbenza azanga mawa. Eh, Shina Mbenza. Niveau bato bazoluka bamama. Na Nzambe tikali kaka kota Firenze, tosolola mambo ebele. Sepeli Kaluji donc oyo azosala na ndenge afungoli je po mare no balimbisi ye te, mare no balimbisi ye te. Mambo eza ebele tosola, mare no alimbisami te. Il faut Kaluji akende ntina suka na bacondition oyo eza na barèglement oyo soki akotosa, Nzambe azwa lokumu, soki akotosa te, imo moto akokufa so.